Nalobi bokomona pasi. Bilingilai enembilika makwana Audrey Ngei, boyebisa bango bakufa pene. Bitumba ya molimo, bitumba ya molimo. Appelez-moi à partir d'aujourd'hui, terminé cette chose. Le monde est méchant, le monde est jaloux. Bitumba ya molimo. Mbeli botubaki nga na motema ekotaki asimaki na ebimi na misapi ya makolo. La vie est dure mais la mort est facile. À force de chercher sans trouver, on finit par trouver sans chercher. Hein? Franck Bambara de Dolisie. Franck Bambara Adol. Matondo mingi, matondo bisika oyo nyonso tu bozali. Matondo, tika ete Nkolo oyo alamusi biso ntongo oyo, oyo apesi biso force, vraiment tika ete azala vraiment na biso ndenge tozokota o kati ya bandako na biso. Nayebi ke bakopero nyonso, bao bakoperaka na ntongo bazokota déjà, bao bakoperaka na pokwa batelema mpo bakende déjà. Nzambe azala na bino bisika oyo nyonso tu bozali. Tika ete que vraiment tokumisa ye à travers nzembo oyo Ngolu, Ngolu, nzembo kitoko, Ngolu, hein, mpona ezala plaisir ya sœur Esther Lusilabo. Tozwa nzembo Ngolu e tokota na masolo na biso, tokota na kozalaka biso na bino nde tozalaka toujours o liboso ya micro. Mwana chasseur, mwana bakalinga na makangando, de l'autre côté Ardèche Kombe na technique. Biso nde tozokumba bino na baprogramme kitoko ya BBFM, le parfum de l'information objectif. Ngolu. Ozwi ngai na inexistence, omemi nga na existence, oexiste na ngai elongo. Nzambe ya des choses inattendues, nazolobela Nzambe oyo asalela ngai ngolu. Nzambe ya lisolo ya vie na ngai, nakola na ngolu, nalia na ngolu, nalata na ngolu. Nyonso yanga bolingo na ye, azwanga bomwana, avandisanga pembeni na ye. Nyonso ya ye ekoma ya ngai, ntina mokonzi na ye. Bolingo na yo, nayemba bolingo na yo, bolingo na yo, nayemba bolingo na yo. Oh, nayemba bolingo yango, papa e. Soki nayembi boye mpona bolingo no, soki tosangana mpona bolingo no, papa e. Bolingo ememi nga na Le Rocher, nayembe. Mokonzi asali feti, abengi bato ebele, basangani elongo. Batinga na nsima balobi feti oyo eza ya catégorie na ngai te o. Mokonzi aye, amemi nga liboso, afandisi nga na kiti ya bokonzi oyo na mérita te o. Ngai mpe nayende, bato mpe babinye o, ngai mpe nayende. Ngai mpe nayembi ngolu ngolu nzembo kitoko voilà nzembo kitoko ngolu ya sœur Esther Lusilabo ngolu ngolu Esther Lusilabo. Merci na kolanda nzembo kitoko ongolu ya sœur Esther Lusilabo hein, topesi mbote na le manager exécutif Cliff Ombesa. Déjà la chanson ezali déjà na ma plateforme de téléchargement nyonso tu nzembo kitoko ngolu ya sœur Esther Lusilabo ngolu. Voilà, la sœur Esther Lusilabo ayembi ngolu tango tokotaka vraiment na mozindo ya tozala ensemble biso na bino ba coopérant tolobaka n'abandonne pas car la vie est un combat infini. Et puis la bonne nouvelle, parce que déjà on est en collaboration avec Royal Service. Donc tout à l'heure on a la troisième partie To Solola, Torozala, ensemble avec Royal Service qui nous accompagne à compter d'aujourd'hui déjà. Et partenaire sûr, il y a rubrique na bino To Solola, partenaire sûr, il y a Bitumba Molimo au combat spirituel. Mais avant, Toloba n'abandonne pas de Bongo Profeta, Kubikave, Mangeke là-bas. Vous pouvez nous appeler à 06 573 50 00. Ndenge nini eleki mokolo na bino toloba yango na première partie. Na deuxième partie tokota na œuvre bas artiste, baartiste bayema na bango, baconfirma na bango mpe toza na rubrique na biso le mois de septembre. Tobandi mois de septembre et tokopesa bino quelques dates du mois de septembre parce que toza le 1er septembre. Et na troisième partie, entre mbongo ya fufu na mbongo ya mvwama, yo chauffeur obanda na mbongo ya nini? Na suka tokopesa conclusion na mbongo oyo yo obandaka na yango. Voilà, donc eza kosolola, mais lelo moto akogagner te, gagnant azali te. Tokosolola ensemble biso na bino et vraiment bagagnant ekobanda à partir de lundi, bagadget, ba-t-shirt, bacasquette, biloko ebele ya Royal Service oyo ekomi partenaire ya rubrique na bino To Solola. Merci au DG Igor Bikondou, hein, expert comptable en Afrique du Sud, et puis merci na mwana mboka na kosala eloko wana ya Royal Service. À toi, mon frère, ma soeur, n'abandonne jamais dans la vie, car la vie c'est un combat infini. Quand les choses vont vraiment mal. Voilà, premier coopérant, coopérant na biso ya liboso, hein, azobenga tozwa ye. Allo? Allo? Allô? Allô, papa? Oui, allô, mwana chasseur. Mwana chasseur azoka o principe eza kaka que il faut pas vraiment ozala pembeni ya kota makelele. Doba tozoka o. Nazanga naza pembeni pembeni na makelele te, naza na kati ya voiture, eza Mataba Mopila. Bonsoir, bonsoir, mwana Mataba chasseur. Mopila, Mataba Mopila, un habitué ya Bitumba Molimo. Mataba, ezoleka nde nini? Non, ezoleka nango maleme maleme, etala kaka journée eza matata na ezoleka nango maleme maleme. Ezoleka malema, fufu emonani, hein? Oui, monani. Ah, ça c'est bien. Oyebi ke kobika ve. Ah, mangeke laba. Ça c'est bien. Voilà, mangeke laba, faut obunda pour que fufu emonana na palais, madame mpe alobaka ah, obimaka pamba pamba te. Idéologie ya bajour ai madame niongo ve kenge basika kilikili ve fonge na fufu na palais. Oui, faut pas manquer na palais, c'est manquer na palais vraiment. Ngeme pesi mbote na nani? Ngeme pesi mbote na nani? Bon, mepesi mbote na leki ya mu coréen na viodio moki epechi ya mu viodio la na Gautran, na l'autre là, Igwe, na frère amuno no opila. Merci beaucoup. Mais bon, maman, kaka ensemble na lundi, hein, parce que concept est kaka que est-ce que fufu me simba, toi me simba ve, la vie est qu'elle est dans de cible ou bien elle simba, c'est l'insimba ve. Biga ba pange sia kaka ba ina ba ba motivateur ba boki la lusu pour que avant bien vraiment. C'est bon, kitoko. Merci beaucoup Mataba Mopila. Oyebi que tolela yo fort, Mataba. Nga pe na lela yo fort. Ça c'est bien, Mataba Mopila, et ça la bien ndeko na ngai. Comme savent si bien le faire. N'abandonne pas, Mataba Mopila, premier auditeur, troisième partie okozala chaud. Obalaka na mbongo ya nini? Ah, nga lelo ngai ye. Nga na la réponse déjà, bobalaka na nini? Na na réponse na ngai. Nana réponse, réponse topesa na suka pe ekozala sûr. Voilà, tozwa appel, auditeur azobengaka biso. Allô? Allô? Oui, allô? Papa, place à kimia, place à kimia, principe ezaka bongo. Zala place à kimia. Ouais, nazala ele kimia na wo. Vraiment. Nga beno nazoko bien te, rappelez biso papa. Et ça la bien. Zala place à kimia, le Boma Radio, tosolo la kitoko, n'abandonne pas. Car la vie est un combat infini. Nazo pesa bino quand même na comprendre que bato mosusu bazwa leso, baobenga meno place à kimia. So obenga place à makelele, na kozwa yo te. Na kozala obligé na kata yo. Tozo auditeur azobenga biso, azobenga bituma molimo, leader ya banimation culturelle na Congo. Allo, mwana chasseur azoka yo. Bonjour. Bonsoir papa, obengi biso wapi pe komona yo? Alala. Nakoloba que nul n'est assez intelligent, personne n'est suffisamment prudent pour prétendre résoudre tous les problèmes de la vie. Salomon le sage, conscient de la faiblesse de l'humanité, a résumé la condition de l'homme par la phrase: tout est vanité, tout est poursuite du vent. Pardonner et même subir parfois avec humilité doit être le leitmotiv de chacun. Nous remettons toutes choses à Dieu le Tout-Puissant et le Tout-Puissant et au Seigneur Jésus-Christ le Consolateur. Ton auditeur azobenga biso, tozoye na banzi te aza esika e place aya ndeko na biso aza na place kimia te. Ngai principe oza na place kimia, hein, pour na yoka o bien. Tant oza place kimia te, na rozo te. 06 à 573 50 00, numéro d'antenne. La vie est si étrange avec ses rêves et ses détours. Toujours auditeur azobenga biso, toujours auditeur azobenga biso. Allô? Allô? Allô, tozoko papa, obengi biso wapi? Bonsoir, moi la chasseur. Moi la chasseur azoka yo. Bébé Lili Mopila. Bébé Lili Mopila, bébé Lili, ezoleka ndeni, bébé Lili? Non, ezoleka nango tokos. Fufu emonani, hein, bébé Lili? Non, kwanga emonani. Ah, kwanga, yo kwanga, mais biso tolobaka fufu. Donc il faut la na pera idéologie ya fufu. Ah ouais, parce que nga naliaka fufu te, ni yango natiaka yango na ordre. Ah, otiaka yango na ordre ya oyo oliaka. Bon, ça c'est bien. On est parti, fufu emonani quand même. Emonani nango. Ah là, ça c'est bien. Donc, on dit que toujours, principe, toujours, Kubika veut. Mangeke là-bas. Opesi mbote na nani, bébé Lili? Tous les amis de BBFM. Tous les amis de BBFM. Dani. Bébé Lili. Logan Mo Fizodon et Naïm Mopila. Naïm Mo. Destine à la base, à l'aéroport. Merci. Merci beaucoup, merci. Et ça l'a bien. Obi bébé Lili tolela enfant. Merci beaucoup, bébé Lili. Comme chacun de nous a pu l'apprendre un jour. N'abandonne pas, même si tout semble aller lentement. N'abandonne pas, arrête ton souffle à bord de la réussite. N'abandonne pas. Tous en appel, auditeur azobenga biso, tozoye. Allô? Bonsoir, mon chasseur. Bonsoir. Kinzembele Mopila. Kinzembele Mopila, un habitué de Bitumba Molimo. Kinzembele. Ezoleka nde nini, Kinzembele? Ah, Ezoleka nango tokosa. Ezoleka tokosa. Ah, tokos. Ah, ça c'est bien, ça c'est bien. Oyebi ke kobika ve. Bangeke laba. Est-ce que fufu emonani badi ve? Ah, yakadi moneke ne yakadi moneke. Voilà, ça c'est bien. Alors opesi mbote na nani? Ah, napesi nanu mbote na kofa na nga mabela. Na yo moko mwana chasseur. Mwana chasseur apesi yo mbote trop. Napesi lisusu staff ya BBFL mbote. Na Jordan Mopila. Na staff na paka 5 chemin apesi bango ba mbote ebele. Merci. Na banso bazolanda biso na hôtel de routier. Ah, ça c'est bien, ça c'est bien. Merci beaucoup. Antenne de routier à Chris Luemba. Voilà donc biso toloba tolobaka que tolela yo fort. Nga mpe nalela bino fort. Ça c'est bien, ça c'est bien. Et beaucoup qui ont été abattus par l'échec auraient pu réussir. Mbote na biso ekomela le colonel Modeste Parfait Kidimba, PDG, hein, vraiment Modeste Parfait Kidimba, topesi yo mbote trop, topositanité Hostal, Hostal Tiba, le douanier Christian Matouda, le papa de DDK, tozwa appel, auditeur azobenga biso, tozwa appel, auditeur azobenga biso, esala bien. Allô? Mwana chasseur. Mwana chasseur azoka yo? Eza Richard depuis Malala. Richard Ray depuis Malala, club d'écoute. Richard Ray. Tozoka. Oui. Richard kala obenga biso Richard. Non, dernièrement nabengaki Christian Silaki. Ah, et voilà, voilà. Richard, ezoleka ndeni côté na yo Richard? Non, lelo eleki quand même bien. Boucherie etekami quand même, bato bato basombi quand même. Ah, ete quand même ça va. Ah, donc fufu emonani. Bonani. Ah, ça c'est bien parce que mikolo aolela lela trop Richard Ray Richacha. Ah, c'est bien. Voilà, moto anga na ya année 60 de Yamabala de Ben Mabrouk. Mais nalingaki même natuna yo motuna oyo. Alingaki na mais asala yango osika na appel parce que biso ba message elekaka te. Asala yango na bazappel lokolo moto kobenga topesa baninga mbote. Asala année 60 na bazappel. Oui, na message eza mwa compliqué. Non, année 60 ezalaka mingi mingi ba message. Mingi message. Merci beaucoup Richard Richacha, la bande était fufu monani. La bande était ozaka toujours na idéologie ke kubika ve parce que er moko boyo lelaka lelaka trop. Kolela te kubika ve sinon okoma. Ah, ça c'est bien. Opesi mbote na nani Richard? Ah, nana yo moko. Merci beaucoup mon chasseur apesi mbote trop. Na ma Ben Mabrouk, ya mabala. Ya mabala de Ben Mabrouk azoyoka yo. Na vie na nga vie bansimba. Na bouger bouger. Bouger bouger, voilà. Merci beaucoup, merci. Merci donc Richard Richacha n'abandonne pas. Et tu ne peux jamais savoir à quelle distance se trouve. Nzembo ezoloba nyonso déjà, n'abandonne pas car la vie est un combat infini. To ozwa appel auditeur azobenga biso ye aza esika makelele na kozwa ye te. Voilà donc ezali principe ya mwana chasseur nazwaka oyo aza esika makelele te. Aussi continue la lutte au plus fort du combat, car c'est quand tous sont perdus que tu ne dois pas abandonner. Tozwa appel, tozwa appel, auditeur azobenga biso, tozwa ye. Allô? Allô? Allô papa, bonsoir, obengi biso wapi pe kombo na yo? Ah, bonsoir, comment allez-vous? Non, ça va, je suis là, je suis en forme, et vous? Ah, moi, je m'appelle Marc Fishdonnel. Marc Fishdonnel, Marc Fishdonnel, Ouais. ezoleka nini? Mopila. Ah, Marc Fishdonnel Mopila, ezoleka nini côté na yo Marc Fish? Pepele ya Petolo. Ah, Pepele ya Mbetolo, ah? Ouais. Ah, ça c'est bien. Fufu emonani Marc Fish? Oh, depuis kala wana. Emonanaki kala. Eh. Ah, oyebi ke kubika ve? Eh, ngeke yuba. Ngeke yiba? Eh. Ah, ngebe pesa mbote na nani? Napesi mbote na bana na ngai. Dorcia. Orlande. Fichnel du bien. Na bosani te mwasi na nga Curtis. Mwasi na yo Curtis. Voilà donc Yes. merci beaucoup. Oyebi ke tolela yo fort. Oh, nga pe nalela ke bino kuna fort. Merci beaucoup. N'abandonne pas. N'abandonne, n'abandonne pas, vraiment n'abandonne pas Hostal Tiba, n'abandonne pas Nel Mwanda. N'abandonne pas Bongo Profeta, n'abandonne pas Junior euh, Solution, vitesse na vitesse. N'abandonne pas Arnaud Malonda, le grand électricien, Moutaba va et vient ba double allumage. Tozali n'appel. Tozali n'appel tozango et ça bien. Allô? Allô, bon chasseur, bonsoir. Bon chasseur azoka obengi biso wapi pe komona yo. Ezali na Talson, gaz na gaz. Atalson gaz na gaz. Atalson, oza coopérant? Oza chauffeur. Oza chauffeur. Mupila, chauffeur de taxi, chauffeur de bus, euh, grumier? Chauffeur à bus. Ah, chauffeur à bus. C'est sur les canets côté na yo papa. Ah, maleme maleme. Maleme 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 rosimba. Rosimba nango. Fufu emonani? Depuis kala, depuis kala. Ah vraiment, fufu emonani depuis kala. Voilà donc tolobaka ke kubika ve Bangeke laba, bakezenye, bakezenye ndambu ndambu, bangeke laba. Bangeke laba, bakezenge nge ndambu ndambu. Alors opesi mbote na nani? Apesi mbote na Didier Champion, Didier Énergie, Union des nécessaires, na yo moko mwana chasseur. Mm. Merci beaucoup, merci. Biso tolela yo fort. Pardon? Merci, merci, merci. N'abandonne pas, n'abandonne pas, n'abandonne pas, maman, maman. N'abandonne pas 06 573 50 00 numéro d'antenne euh, toujours appel toujours appel euh, allô Allô Allo uh, ye azali esika makelele na kolukaka bato wana baza kimia ni wana na kozwa bango bo baza na esika ya kimia ni bango wana na posa oyo aza na kimia oyo aza na esika ya calme ala wana tokosolola kitoko na koyoka ye ye mpe akoyoka ngai mai na koloba alors tozwa appel tozwa appel uh, allo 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 oui, papa, bonsoir bonsoir Ah, fils de l'homme. Fils de l'homme, fils de l'homme, euh, obengi biso wapi? Fils de l'homme. Nabengi bino na Siafumu. Obengi biso na Siafumu, fils de l'homme, euh, euh, okopéraka nini fils de l'homme? Ah, obosani. Fils chauffeur. De, chauffeur, fils de l'homme, fils de l'homme, boza ebele bobengaka nga nako retenir bino nyonso tuti. Pardon? Nako retenir bato tuti babengaka ngai fils de l'homme. Ok, y a pas de problème. Voilà. Fils de l'homme, tokende eleki ndenge nini kotie na yo fils de l'homme. Vraiment, ezoleka nango bien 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 bien. Ah, ezoleka nango bien. Hein? Ouais. Ah, oyebi ke kubika ve Mbangaka ndimbo. Alors, euh, fufu emonani quand même. Oh, fufu emonani depuis kala, donc tozobunda kaka mbongo patron kaka. Ah, yo bandaka nani ya fufu hein? Nabalaka nani na fufu. Ah, ça c'est bien. Wana tobomi yango nani parce que tout à l'heure ekoyinda. Yo oyebi quand même ekoyinda lelo non? Nayebi, nayebi, tokobengaka toujours, Voilà. eyinda toujours. Donc danger, zalaka wana calme wana. Mais euh, okopesa mbote na nani fils de l'homme? Napesi mbote na yo moko nani, mwana chasseur. Mwana chasseur apesi yo mbote trop. Merci beaucoup. Napesi yo moninga na nga Delors. Mm -hmm. Na Orphe. Mm -hmm. Na Barcel, euh, nabosani te bana na nga Mbaya Priscilla Mbaya Soraya. Voilà, merci beaucoup. Alors, biso tolobaka que fils de l'homme tolela yo fort. Ah, bino pe nalelaka bino fort na studio na bino kuna. Merci beaucoup, fils de l'homme. Orphelin intrépide euh, d'Olisiana, euh, orphelin euh, intrépide d'Olisiana, voilà, toujours nani toujours appel, toujours appel, et puis toujours on a orphelin, auditeur azo bien biso, et kosala bien. Allô? Ndeko na biso azali Auteur, compositeur, Gemarois, les intrépides d'Olisiana, orphelin, euh, tozo appel, auditeur azo bien biso tozo appel, euh, allô? Allô? Allô, bonsoir papa, obengi biso wapi pe komona yo? Arnaud Mupila 6600 pédales, nabengi bino na rond-point sympathique. Arnaud Mupila 6600 pédales, obengi biso depuis rond-point sympathique. Arnaud Mupila, mokolo ezoleka nini côté na yo Arnaud? Vraiment, euh, malembe malembe, on n'est pas pressé mais malembe malembe. Fufu emonani Arnaud? Bon, fufu nano emonani te po kaka kala mingi te nazwi mbongo mvwama donc fufu okomona na ntango nakosilisa. Ah, yo débat oyo ozolinga okota nango déjà nga nabombi yango ah? nabombi yango tokota nango na 19h30 merci beaucoup Arnaud Mopila opesi oyebi kokubika ve Mangeke laba. Ah, ça c'est bien. Boubien, mais il va le vrai show, vous n'avez il va mambo. Voilà, donc, on peut s'y monter dans Arnaud. Napesi mbote kala napesaka mbote na nga mingi kala moto moko mais napesi mbote d'abord na équipe ya BBFM tout bato bazosala biso tozala. Voilà, Ardes Kombe, Chris Luemba. Chris Luemba, Franck Bambara, mwana bato tout. Voilà, Ben, Maba, Ben Mabrouk. Voilà, de Ben Mabrouk, Ben Chanel Mabrouk. Dego. Voilà, toute l'équipe de BBFM. Alors, to, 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 les gars. Ok. Bon, bah, Suki, bah, mbote Suki, hein. Bambote na nga napesi kaka na BBFM. Ah, ça c'est bien. Merci, Obi, que tolela yo fort. Nga mpe nalela bino fort. Merci beaucoup. Orphelin, Gémarois, Gémarois a composé orphelin, Lino Cigaro, autrement dit, Evan Pavala à Emma, et ça les plaisir, na président Gojak DBK, le rendez-vous du donner, du recevoir, Azola Nabiso, et puis Tobo, Salité, Kopé, Sambote, na colonel modeste, parfait, Kibinda, Kidimba, le colonel modeste, parfait, Kidimba, Azola Nabiso, et ça l'a bien. Toujours appel, toujours appel. Allô? Allah, ndeko na biso azoyoka na bien te. Reprendre Kobera biso 06 à 573 50 00. Bon, rechargez ma crédit parce que Tosolola avec Royal Service, c'est tout à l'heure. Tosolola, voilà, à partir de 19h30 jusqu'à 20h20. Héroïne Lelo. Ah, on a peu mbote na ya Dimi Dolmen, Gis Palangot, Bazolanda Bituma Molimo. Alors, toujours appel, toujours appel. Allô? Allô? Voilà, Nicolas Bissot. Bien des bonnes choses à Daxachil Mbungu depuis le cousine Mambu n'a pas mbota trop toujours appel. Auditeur Azo bien Rabiso toujours appel Ardèche Kombe de l'autre côté de la technique. Allô? Bonsoir, mwana bakalinga na meke ngando. Mwana bakalinga na maka ngando azoka yo. Dishi mupila le papa de Dishi le cœur de la Benina. Ah, loba malembe olobi trop mbango. Na bomio zakeno lelo. Dishi mupila. Le papa de Duchesse. Voilà, le papa de Duchesse. Alors, Duchesse Mupila, obi kena lela yo fort. Nga pe na lela yo fort. Ça, c'est bien. Duchesse, ole rande nini? Normal, père. C'est normal. Fufu monani, hein? Ah, monani ko, kutu même sac. Te, na kokota na ngala makambo wana te. Doze nani yango? Mais, to, tokende, to, tokende, tokende, oyebi ko kubika ve? Mangeke iba. Voilà, opesi mbote na nani? Mère appelée Tinika Boronina. Na ba misa na nga tout. Na yo moko mwana chasseur. Merci beaucoup, Duch na lela yo fort. Nga pe na lela yo fort. Voilà, le temps aussi de saluer Lord Claire, bébé Asika, deuxième bébé à Zoya, il y a bébé à Franck Bombara, à Zoya, et puis na pesi mbota trop, bébé. Bébé Azo évolue, malembe, malembe, et ça la bien. Merci à Lord Claire, maman, et la maman de Divin et du nouveau bébé qui arrive. Merci. Na bino nyoso tout bola, biso toujours, toujours numéro, toujours, toujours appel, et ça la bien. Allô? Allô? Allô, Franck Bambara, bonsoir. Franck Bambara, moi, na bakalinga na makanga ndo azoyoka, oh? Ngai, Michael, hein? El Michael. El Michael, toujours un habitué de Bituma Molimo. El Michael. Ah, et donc, quand même, Simbi, nazo bunda, maintenant, là, dimanche. Ah. Tu es mon ami, Nango. Tu es mon ami, hein? Kala dimanche, Ah. nazo bunda. Dimanche, nazo bunda, maintenant. Ah, nakokota makambo wana te, dose tokota wana deuxième, na, na, na troisième partie animation. Voilà. C'est bon. Kubika ve. Sinon, bah, keke yiba. Voilà, comme Fufu mon ami, ya mvoma pe mon ami. Ah, nakokota na makambo wana te. Tokende kopesa ba mbote na yo. Na pesi mbote na yo, nani mu? Il y a le deuxième na Chanel Ligo. Voilà. Et toi, na pesi na petit na nga Dayo na Timani. Le reste, tu vois, na bomi pour la Na, na, na Pour Grâce Puyol. Pour, Oubliez Grâce Bomango Puyol. pour la lundi. Grâce Puyol, capitaine de l'équipe, le capitaine, na côté na bino ba, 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 chauffeur. Le dimanche, Magaban Ah, Chota Mos, ça, vous Magaban voulez. Chota Mos, Moga Pes Benoît. Ah, vraiment, vous avez quoi. Oui, puis qu'on a l'air là, fort. La peine, la bino fort. Ça, c'est bien, merci. 18h passé de 34 minutes. Mwana bakalinga na makangando, mwana chasseur liboso micro. Nazo kumba bino jusqu'à 20h30 na ba programme kitoko la 106.0, le parfum de l'information objective. Les intrépides d'Olisiana Mobola Zangalisalisi. Nazan appel, Nazan appel, Nazo appel. Alala, ndeko na biso, zala ki place kimia. Allô? Oui, bonsoir. Boma, Boma radio eza pembeni na yo. Nabomi, bonabomi. Merci beaucoup. Alors tozo kayo papa, obengi biso wapi pe kombo na yo? Nabengi bino depuis Tister, na fa kombo na ngai ZK. Kombo na yo ZK, obengi biso depuis Tister. ZK et principe faut zalaka coopérant pour kobenga biso. Est-ce que oza coopérant? Naza chauffeur taximan. Ah, chauffeur taximan mopila. Est-ce que ezoleka bien côté na yo? Oh, ezoleka tokos fort. Kitoko tokos. Fufu emonani? Oh, nazoluka kutu fufu yango. Ah, ozoluka ya mvwame emonani? Ya mvwame emonani, ezoluka ah. 2000 kaka fufu etikali. Voilà, donc tokokota na débat na troisième partie. Tokoma kuna te. Kubika ve Mangeke yiba. Ah, opesi mbote na nani? Ah, mon apesi mbote na mwasi na nga. Deuxième bino moko balandi ya radio. Et troisième mama na ngai na papa bazoyoka nga na ndako. Ah, na kuna. Merci beaucoup, merci beaucoup. Et ça là, vraiment, bien que tolela yo fort. Oh, nga pe na lela bino fort. Merci beaucoup, merci. Ça là bien. Voilà, Lino Cigar alobi nani yango akolongolanga botutu, nani yango akosalisanga lelo orphelin, les intrépides d'Olisiana. Tozali na appel coopérant azobenga biso to coopérante. Ba coopérante bobengaka nga ko vraiment, hein? Allô? Allô, bonsoir. Bonsoir papa, obengi biso wapi pe kombo na yo papa? On a bengi bino awa na casino na marché na centre ville. Kombo na nga Général Farel. Général Mopina na kati ya la base. Général Fourmi na fourchette. Général Farel Mupila. Voilà, général, ezoleka nini côté na yo général? Eh, c'est bon, ezoleka nango goût. Ezoleka goût, hein? Ah, ezoleka goût vraiment quoi. Fufu emonani? Ah, fufu te, fufu non non monani te, mais ba recette déjà c'est bon donc hein. Tomoni belande makambo yango fufu. Ah, donc ya mvwa moto emonani. Vraiment. Merci beaucoup. Kubika ve. Ino mangeke là-bas. Ah, kokuma na niveau il veut. Ah, Ah, ça c'est bien. Nge mepesi mbote na nani? Oh, attends, ma pesi mbote na ben mosika parce que depuis ma seule la émission nge me je me no goya nge me comprendre je me cote maintenant na réseau. Ah, ça c'est bien. Merci na kulanda BBFM. Vraiment après bah moi ça ka pesi mbote TV pour nga ba mal compris na mal compris donc vraiment va na position. Merci beaucoup la 106.0 met maison zakwe met me lela nge fort. Vraiment c'est bon. Voilà, merci beaucoup et ça la bien, merci. OK. Nawe yo nalapi engayo nani atalanga na mokili o nani ayokanga. Voilà, tozo tozo appel, tozo appel, auditeur azo obenga biso. Allô? Ah, allô, bonsoir mwana chasseur. Mwana chasseur azo kayo, obengi biso wapi pe kombo na yo? Kombo na nga pa Florent depuis quartier 8. Obengi biso depuis quartier 8, ozola na biso ndeni kuna BBFM. Non, vraiment kitoko trop mystique. Kitoko trop mystique. Osalaka nini papa? Na maso caroler. Ah, mais balobaka na 12h, na 12h, soki balobi soki maso azomela bière, seke simo ebongani. Te, kobungana te, papa boss apesaki obombi. Ah, papa boss apesaki obomba? Ah, ma mbongo ya ration otina poche obombi air moko damage. Ah, d'accord, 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 d'accord. Obika kubika ve? Bangeke laba. Ah, lelo fufu emonani quand même. Vraiment mona yango vraiment na damage déjà même. Ah, danger, danger. Opesi mbote na nani? Bon, napesi mbote na na mwasi na nga mère appelée ma mons. Napesi su mbote na mère Titi. Napesi su mbote na mwana nga Christine de Fungo péage. Voilà. Ah, vraiment en tout cas tokos. Merci beaucoup. Merci esala bien biso biso tolela yo fort ntango omelaka bière na Lela bino fort. ntango ya omelaka trop. ntango omelaka bière na 12 heures fo ezalaka mbongo ya ration ezala mbongo ya ciment te. Nakosi yo te. Nzambe na ngai makambo. Bonsoir, je me prénomme BT, je suis chauffeur le bus immatriculé le 732 LH6, je vous salue. Alors, trop tard, message dans la deuxième partie. Parce excuse parce que toujours je appelle ebele, hein, toujours appelle, toujours appelle et ça l'a bien. Allô? Oui, allô, mon chasseur, bonsoir. Atali CDX, moto 3 kilos en ngombe. Bien, yo, yo, bi, moto Ah. moto, moto chaleur. Yo, yo, yo mikolo no esimbaka kaka, esimbaka kaka. Je, na mwana kindo ju, Ah. moto basokola mai ya kindo ju. Voilà. Na mwana mai ya ngombe langi ya donc il faut landa Yo ngai. na kotuna te donc oyebaka ke fufu emonani déjà. Danger, 3 kilos, donc, dibiteri bakanga, abattoir bakanga depuis 11 heures, donc il faut kuwa kaka. Kubika ve. Nangeki là-bas. Ça c'est bien, opesi mbote na nani Atali CDX? Ouais, là, c'était qu'à bon qui reçoit la masse, le sage. Allô? Momi na ngai, elenge ezanga lipasi. Masa na nga barele mopila, chauffeur na gabara ba député. Na bato tout oyo balanda télé, je suis le chauffeur le plus court. Et ba chauffeur tout na ye mopila. Ah. Atali CDX. Atali CDX, mais yo depuis 2019 nayebi ke yo yo obeta ballon te. Yo osala ndeni jour na ozalaka supporter. Te, nga azalaka gardien. Nga na goal, nga na goal. Nga na mo bosse nga bosse ma isi bon tout. Gardien isi bon tout. Yaki ngai, deuxième gardien isi bon tout. Yo ozalaka poulard, nayebi ja yo ozalaka poulard. Mais non- Naza gardien na osimba, na ozala poto. Voilà, voilà monoko makasi. Voilà, merci beaucoup, merci. Voilà, et ça l'a bien Atali CDX. Merci, Obi merci. tolela yo fort Atali CDX. Nga mpe nalela yo fort. Merci beaucoup Atali CDX. Mwana bakalinga na makangando na pesi mbote na autorité Turama. Bien des bonnes choses na autorité Turama. Orphelin. Etika ya mpamba kolela bayoka ye te mobala ya mpamba kolela bandima ye te bawambo yoka ngai ye. Tozali na appel, auditeur azobenga biso, tozwa ye. Allô? Allô? Allô papa, obengi biso wapi? P P P P kombo na yo. Kombo na nga Maître César Louveto, nabengi na quartier Timbambuka. Maître César Louveto. Maître ozali coopérant. Nga naza coopérant ya c'est vrai Ntembe. Osalaka nini maître? Nga naza maître maçon carreleur décorateur. Ah, maître maçon, carreleur, décorateur. Donc nyonso tonaka yo. Ouais, nayekola ti, eza koyekola ti, eza Ah, mbongo na nayekola. Mais maintenant balobaka non, moso omoni maçon azomela bière na 12 heures c'est que simo ebungani ezalaka vrai? Maintenant wana kaka maintenant moto wana aza ngaya. Donc wana kaka boule na ye kaka donc eloko ezalaki ya kosala ti te efalaka boule kaka parce que bango balingi bakweyisa ba maçon parce que ba maçon baza top. Tala kaka. Donc simo ebunganaka nango te. Ebonga na yango te wana bafolar deux chats ba cinq soki deux chats bopanza ngo nde ya nini ekosima te biso toza fier po tobaye biere lokota ya énergie. Ah, Donc tosimaka mbongo Le- eza génie civil toza base ya génie civil. Voilà. Lelo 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 eleki ndeni lelo maître. Lelo eleki calme donc sikoyo maintenant nazosala na bakaro na mpanga donc deux fois te. Ah, Vraiment, ça- na limi na toli donc nalali même quoi. Félicitations, maître. Félicitations, maître. Donc mystique. Maître, félicitations oyebi ke kubika ve. Sinon ngeke là-bas. Ah, ça c'est bien. Faut que nous on a toujours faut attaquer aussi si kotonga okoti na Toujours, maçonner toujours. na carreau et ça là vraiment bien quoi. Lelo lelo ekosimba te mais lobi ekosimba maître. Vraiment. Voilà, Bon courage. opesa mbote na nani maître? Bon nga napesi mbote na tous les sportifs bango basala art martiaux ezala judo, karaté, aikido, taekwondo, boxe du pharaon, muay thai donc bango tout nabosani te le diable rouge maître Niaksa Médiar c'est noir sixième dan. Voilà. Merci beaucoup. Oyebi ke tolela yo fort maître. Toujours, toujours. Mais là, faut na faut na ya komona bino kuna parce que vraiment BBFM vraiment c'est qui manampaka. Kimana mpaka. Maître mais bolandaka biso neni kuna son et les oleka neni kuna na. Vraiment non RS kitoko tout en RS hein. Merci beaucoup maître. Merci et ça la bien. Nga na kopesaka Mais RTL ezoleka te, RTL ezoleka te. nga na kopesa mbote na ezoleka ezoleka. Ah, c'est bon. Nga na kopesaka mbote na mwana ya Kimongo, mwana ya Kimongo Béranger Nzusi azolanda biso esala bien. Merci. 18h passé de 44 minutes na 19h10 à 19h10 tokokata rubrique na biso choix bituma molimo tozwa auditeur azobenga biso tozwa auditeur azobenga biso allo Oui, allô Allô Bonsoir. Bonsoir papa obengi biso wapi pe kombo na yo Enoch Mopila. Enoch Mopila. Ouais, Libanais, Libanais, Libanais. Ah, ça c'est bien, ça c'est bien. Oh, pesi mbote ezole Enoch Mopila ezoleka nini kote nde nini kote na yo. Allô Enoch Mopila atiki biso. Voilà, bonsoir à la grande famille, je me prénomme Jean Piquet, je vous salue et je vous, à tous les auditeurs connectés de la à la fréquence de 106.0 Kubik Ave Mangeke là-bas. Merci beaucoup. Voilà, toujours auditeur azobenga biso esala bien. Allô? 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 Bonsoir, moi, le chasseur de Franck Bombara. Bonsoir, papa obengi biso wapi pe kombo na yo? C'est comme d'habitude toujours, Naïm Opila, Bango Koto Baya. Atali Seleyi, ça va mon fort, hein? Naïm alobi que yo ozali le plus mokuse ya ba chauffeur. Alors, ezoleka nini kote na yo Naïm? Non, esimi yango kitoko makasi. Yanga na jwaki yango depuis na ba 12 heures. Yanga depuis na ba 12 heures ya pale nanu quoi, parce que ya pale nanu. Oh, ya pale nanu hein? Wana tokota na débat wana te. Nakoti yango te, mais faut yeba nga nga nanu na balala shenga nanu. Kubika ve Bangeke yiba. Opesi mbote na nani na ye Mopila? Apesi mbote atali Seleis, moto ya moto chaleur toujours. Ngombe, ngombe 3 kilos ya ngombe. Mwana ngombe batika ye. Ah, ça c'est bien. Puyol. Mwana chasseur yo moko nanu. Merci beaucoup na peso mbote to. Chanel de go. Yama ba de ben Mabrouk. Ah. Ada Shikombe, na pesa batika ba ko sans oublier toujours. Bon, na continue sikoyo na ba anciens. Pesanga bien na Franck, Francky Mopila. Pesanga mbote ebele. Merci. Tous les l'oncle, tous les neveux, tous les nièces. Merci bon maman mbote mosusu mpona lundi. Ouais, na bango tous batikali. Voilà, lundi. Voilà, merci beaucoup. Toloba no kaka tolela o fort na ye Mopila. Nga pe na lala bino fort. Voilà, et ça va vraiment bien. Merci. On est ensemble jusqu'à 20h30. Tozokoba Malembe Malembe après Orphelin, Prière d'amour, Patrouille des stars. Toujours appel, toujours appel. Allô? Alors, ndeko na biso aza vraiment esika ma. Tozali na appel, tozo appel. Allô? Allô? Allô, bonsoir papa. Allô, bonsoir, mwana chasseur. Mwana chasseur azoka obengi biso wapi pe komona yo papa? Nabengi bino na Vungubi Caracas. Vungubi Caracas, euh, kombo na yo? Taxi Bonbon, toute la ville en parle. Taxi Bonbon. Ouais, toute la ville en parle. Toute la ville en parle. Euh, ozali coopérant taxi. Nazali taxi maintenant, zoka taxi bonbon dans ce que naza chauffeur à tous les naza leader à tous les chauffeurs à centre-ville. Leader à tous les chauffeurs dans centre-ville. Ezo leka nini côté na yo taxi bonbon? Ah, mais côté na ngai quand na bimi arrêté abona nazo bunda. Hmm. Mais Nzambe azosala azosala na ye mpo Nzambe asalaka na ye. Hmm. Nzambe atika bana ete oyo babimaka. Oh. Oyebi ke aloba ye moko na bino na vie apasi ocourage. Donc fufu nani nani emonani te? Fufu deja emonani deja. Ah mais mbongo nga na mvwama. Ah mais mbongo mvwama to ya yebi na bimi demi journée. Ah donc yo banda na mbongo na ya fufu. Ah mais bana bana tiki eloko na pate fa bana mbongo fufu fo bana balia lobi. Fo lobi etoka. Tokolobela ngo tout à l'heure oyebi ke kubika ve. Mangeke yiba. Opesi mbote na nani taxi bonbon? Apesi mbote liboso na mwana ngando. Mm. Eh, mwana station oyo bakalenga na meka ngando na ngai ye moko. Mm. Na tout le staff na ye ya BBFM. Merci beaucoup. Napesi mbote na petit frère na ngai Eric Pressinga na Le Gorille. Merci beaucoup. Napesi mbote pe na na, na frère na ngai Vianney na ya Pressing na Nkuiku. Mm. Napesi mbote na Franck B le le l'autre le chauffeur de le chauffeur euh, ya Saint-Seth centre-ville mpe na tous les bachauffeur oyo tu bayebi ngai na Doria Mopila ya Orca oyo tu bayebi ngai napesa yango mbote. Merci beaucoup. Bomba mambote mosusu mpo na lundi biso tokolobaka ke tolela yo taxi bonbon. Nga mpe nalela yo fort kuta koleka. Merci beaucoup. Prière d'amour, euh, Patrouille des stars, l'album Proclamation. Alors là, on retrouve euh, les trésors Mvula, les Kevin Ambwande, voilà, les Wane Chopé à son âme, Bazalaki na euh, disco Proclamation. Bah, Jules Chigard à l'époque. Tozali na appel la tozongo tozo appel. Allô? Allô? Allô papa? Eh, Franck Bambara, bonsoir. Bonsoir papa obengi biso wapi pe kombo na yo? Nabengi no depuis la poudrière Franck Bambara. Depuis la poudrière, kombo na yo nani papa? Kombo na nga Steven Mopila. Steven Mopila. Oui. Ah Steven, ezoleka nini Steven? Non, ezoleka na ogu fufu emonani. Ah mais ya mvwama. Mais mvwama pe emonani. Ah ça c'est bien. Oyebi ke kubika ve Mangekelaba. Opesi mbote na nani? Bon, premièrement napesi mbote na mwasi na ngai nalingaka mingi Orphelia. Mm -hmm. Na mwana na ngai Samantha, Chloé, Bernice, Jérémy. Mm -hmm. Nasukisi na mama na ngai motema mama Lor. Voilà. Mm -hmm. Merci, merci beaucoup. Biso tolobaka que tolela yo fort. Nga mpe nalela bino fort. Merci beaucoup. Voilà, 06 573 50 00, numéro euh, d'antenne. Et ça là vraiment kitoko na elengi. Toujours appel, toujours appel. Allô? Allô? Oui, bonsoir. Ah, c'était pas facile, hein? Pas facile, euh, Francky Mopila. Oui, toujours l'habitué. L'habitué de l'émission. Alors, Francky, est-ce que nini? Oh, il est bien. Il est bien? Ouais, il est bien, lelo. Ah, ça c'est bien. Il est bien, lelo. Foufou, mon ami? Ah, il est déjà, il est Ah, ok, ok, ok. Oui, que vous bicavez. Parce que yo mikolo okomaki un peu déçu hein, posa même olela. Ah ouais, posa ngolela parce que mosala ki dur, compliqué fort. Mais nini na wana eza mokili eza lokola don de si lelo esimbi lobi ekiti mais yo kolela te ezala courageux. Ouais ouais, quand même, nakomi na mwa courage. Ah, ça c'est bien, ça c'est bien, Francky Mopela. Obi que ne tolobaka kubika fe mangeke laba opesi mbote na nani Francky. Moto na ngai opesa mbote mpe totutana ye na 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 bonne femme na ngai awa na mon carotte et puis euh, le boss Miranda mm. euh, sans compter sa femme euh, Yaya Arnaud et l'agent de SNCF et la, la, la DG de la SNCF et tout le monde de BFM et tous les chauffeurs. Merci beaucoup euh, le grand Mopila, Francky Mopila. Et ça l'a bien, merci. Voilà, Francky alobi na lela yo fort. Voilà, merci Tolela yo Francky parce que un habitué, un habitué de euh, l'animation Bitumba ya Molimo. Prière d'amour, toujours appel, toujours appel auditeur, Allô Allô Oui, bonsoir, mwana Kese. Bonsoir, euh, papa obengi biso wapi pe kombo na yo Eza Igota Mopila. Igota longwa pembe na radio vraiment, longwa pembe na radio Igota. Bona longwa deja. Voilà, Igota tozoka yo maintenant, tozoka yo. Eh, napesi mbote na Non, mbote nani te, tozoka nene nene ezoleka kote na yo Igota. Ezoleka nene avant mbote. Ezoleka nango bien. Ezoleka bien, kope emonani bien, emonani quand même, fufu. Vraiment fufu emonani. Fufu emonani hein. Vraiment. Ah, oyebi ke kobika ve. Bandeke yiga. Opesi mbote na nani Igota? Napesi mbote na mwasi na ngai. Na bana na nga. Na yo moko chasseur, le grand chasseur. Merci beaucoup euh, Igota. Nga na olobaka boye na lela yo fort Igota. Nga mpe na lela bino fort. Merci beaucoup. 18 heures passées de 56 minutes na montre ya mon président Wasge et Papier 18 heures passées de 56 minutes na montre ya Rossi et Gracia la belle la belle la belle la belle ekosala uh, uh, chitoko na elengi tozwa appel tozwa appel esala bien tozwa appel uh, allo Oui, allô ala papa ozali place ya kimia te nakozala oblige nalola kata yo ah là là Allô voilà naza oblige na kata yo papa parce tozoko bien te yozosekanga kapenge kudole na kuyaye chitakunchilabo nono akwala e abwenidirila kwalingo yao mawa aimare mwana oshe abunitane beta mama nane ekulusu oyo nga na mema lokola oyo mwana nzambe amemaka mpo na biso e. moniokoli oyo nga na ndima lokola oyo yesu kristo andimaka na Voilà, et ça la bien, toujours, toujours auditeur, azobenga biso, et ça la bien. Allô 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 Papa, ozali place ya kimia te, papa, na kozala obligé na kata yo, pardon. Allô Wa- Allô Oui, nazanga taso nazanga mposa kotuna vieux Francky. Ah là là, vraiment, euh, naza obligé na kata. Le temps napesa mbote na Ostal euh, Tiba, le douanier, hein, le grand douanier, mon ami. Na bosani te kopesa mbote na Boss, le colonel euh, modeste, parfait, euh, Kidimba, euh, PDG. Hein, donc voilà, donc euh, tous tous de l'autre côté. ntango bozobenga ngai ezali antenne ya bacoperon so oza coperon te okobenga ngai te na 06 573 50 00 tozala appel tozwa appel tozwa appel esala vraiment bien allo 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 papa allo allo obengi biso wapi mpe nkombo na yo Ah, nabengi bino depuis euh, Vungu. obengi biso depuis vungu nkombo na yo nani papa Ouais, 32 giga. 32 giga 32 giga ozali coperon Ouais, nasalaka korokoro. Ah, ah, mais nazoluka bino ah, ay, ay. Moto moko deja alobi abengi biso ya kavaki moto ya korokoro voilà ezoleka neni kote na yo koromana korokoro Vraiment recette euti vraiment bien vraiment. Da, Euti vraiment na euti quand même mama moko pe na na ngoyo awa nasaka bikedi vraiment wana euti dernier course na ngai. Danger oyebi kokobika ve Ah, marege yiba vraiment. Ça c'est ça c'est bien, ça c'est bien. Opesi mbote na nani? Napesi mbote vraiment na bana na ngai, na na bana 5. Ah, ça c'est bien yo. Omemaka korokoro wapi? Ngai na fort checheche. Ah voilà, voilà, la fois passée obengaki biso, voilà, ça c'est bien, merci. Alors omemaka na fond tchétché, lelo fufu emonani, kubika ve mangeke là-bas. Opesi mbote oza na bana 5. Tanga bakomba bana na yo. Bon, natangi kombo ya bébé Norcia, bébé Bellevie, bébé Prince, Voilà. bébé Alia, na bébé Mpombu. Merci beaucoup, merci beaucoup. Alors tolobaka que tolela fort, vraiment faut continuer, faut continuer. Merci vraiment nga mpe nalela bino fort. Merci beaucoup, merci et ça la bien. Voilà, mon ami Ostal Tiba, bienvenue à Pointe-Noire. Topesi mbote trop le douanier le plus mystique, le plus suspect. Tobo santé repose mbote na colonel Modeste Parfait Kidimba, le PDG, le PDG na pesi mbote trop et ça la va bien. Tozali na appel, tozali na appel, tozwango. Allô? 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 Oui, allô? Tozoyoka yo papa. Allô? Allô, tozoyoka yo, obengi biso wapi mpe kombo na yo? Nabengi bino na Lwango. Obengi biso Chef de Molokai. Obengi biso na Lwango, echafo de Molokai. Echafo ezoleka oza kopero echafo. Naza mopila de guerre. Ah, mopila de guerre. Opilaka nini mo echafo? Hein? Opilaka nini, omemaka nini, okumbaka nini, oza mopila, okumbaka nini? Nakumbaka mutuka, tuna mutuka. Tous les qualités. Tuna tuna kumbaka. Tout okumbaka? Eh, sauf bateau na avion. Ah, ça c'est bien, ça c'est bien. Mais lelo, est-ce que fufu emonani lelo? Oh, biso fufu komona na désert, biso biso toza ba bata butu, biso tobetaka butu. Ah, bato ya butu, ah? Eh, tobetaka butu makasi. Voilà, merci beaucoup. Donc fufu nani emonani donc bino bo bosali bokopere na ntsoir fufu ekomonana na butu wana lobi botiki fufu boke kokopere su na ntsoir. Voilà. Voilà, ça c'est bien. Opesa mbote na nani? Napesa mbote na président Kim de Molokai. Napesi mbote na capitaine Bale de la Sey Makola. Napesi mbote na Julien Mopila. Oyebi ke kobika ve Angeke yiba. Nalela yo fort. Kitoko makasi. Merci beaucoup. 10 minutes, 10 minutes, na kota na deuxième partie animation na biso 10 minutes bakopero botikali pratiquement na 9 minutes, 9 minutes, na 9 minutes banani bakobenga biso na 06 573 50 00 tozokumba bino Nel Mwanda le dignitaire Junior Papa Solution vitesse na vitesse. Toza, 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 toza auditeur, toza auditeur. Allô? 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 Bonjour. Bonjour. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir papa. Bonsoir, Obengi mwana biso. chasseur. Obengi biso wapi pe komona yo, mwana chasseur azoka yo? Babengi bino na la base na chauffeur à taxi, ancien chauffeur caméraman ya TPCT. Ah, ok. Alors, oyebi ke oza ancien, mais oh, ah, ozobema taxi. Taxi lelo esali ndeni? Non, taxi lelo c'est bon, na outi garage na silisi na ba 12 heures après nabimi naki kosala awa mbongo mvama ekoki na essence azoluka sikoyo fufu na ngai. Ah, yo olukaka fufu na suka? Ah, fufu na suka bati na batikaka fufu lobi na ntongo na ndako. Tokoyeba yango tout à l'heure. Vraiment bomba crédit na yo, oyebi kaka kobika ve. Mbangeke laba. Voilà, opesa mbote na nani? Awa napesi mbote na mwasi na ngai Boso Edine, mwa bana na ngai mibale Ardine na Nathan. Ah, merci beaucoup, merci. Ya suka na ya yo moko. Merci mwana chasseur, mwana bakalinga na maganga ndo apesi yo mbote atro alobika na lela yo fort. Nga mpe nalela bino fort. Merci beaucoup. À travers Nzembo Kitoko, prière d'amour, napesi mbote na mon président M. Richombulu, El Combat, mbote ekomela ye, esika ezali propre guérison, la force au président M. Richombulu. Mabe osalinga ata kutu papa Roma akoki te kolimbisa yo. Roger Masata Ilor Maju Joel Piagi nalingaki. Tozali na auditeur, tozwa ye, ça la vraiment bien. Allô? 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 Allô, papa? Oui, c'est Maître Satus. Maître, Depuis Fontchétché. Maître Satus, le grand couturier depuis Fontchétché. Il y a que la route à Maître Satus. Oh, c'est bon, Foufou Monanaki. Déjà, Foufou Monanaki, hein? Eh, c'est bon. Ah, ça c'est bien. Oui, bika kubika veut. Maître Satus. Alors, Maître Satus, ngeme pesa mbote na nani? Mwana pesa mbote na nge mwasi mwana chauffeur. Na papa Ogel na Vungu. Le grand karateka. Ah, le grand karatéka. Maître Satus, bubiai, bubiai ngeme tunga bilele, bilele ikwa Maître Satus. Hein? Ngeme tunga bilele ikwa. Oh, paka bilele na ba veste. Mediata 50 Ah, ça c'est bien, maître Satus. Maître Satus Kamara, peut-être Zonzaka Rubika veut. Ah voilà, Maître Satus, ngeza bako biso to lela yo fort Maître Satus. Merci beaucoup Maître Satus, et ça l'a vraiment bien, merci. Après Patrouille des Stars, Prière d'amour, Willy Mon Trésor, Vaticania. Etikali 5 5 5 bonnes minutes mpo na bino bacoopérant bobenga biso tozwa coopérant azobenga biso esala bien ayaya akei. De la bonne musique na bituma molimo conseille toujours euh, tozwa tozwa appel euh, allô allô. Ah, allô. Allô. Ah, allô, bonsoir. Bonsoir papa. Ah, c'est Kulutu Babin, Kulutu Abaleki. Kulutu Babin, Kulutu Abaleki. Alors Kulutu Babin, obengi biso wapi Kulutu? Oh non, peut-être na Gaïa, en face à Gaïa, c'est établissement Kunku Service. Ah ouais, Kunku Service, Kulutu Babin. Alors Kulutu Babin, ezoleka nini côté na yo, Kulutu Babin? Non, vraiment quand même, c'est bon, hein, Fufu metalana, hein, Babana quand même, c'est bon. La kokila kuna sana matambi quand même. Kulutu Babin, Kubi Kave. Bageke laba. Kulutu Babin, mepesa mbote na nani? Bon, mepesa mbote na établissement Kunku Service nyonso. Mepesa mbote na maman Jeannette, madame Amunu Mainzo. Eh, mepesa mbote na mona chasseur. Merci beaucoup, mon chasseur aussi, mepesa mbote à trop. Eh, eh, mona prier mingi émission ya ya évoluer vraiment ya kula. Merci ya beaucoup. Sa, vraiment ba bantu nyonso ba ba bana bokilaka. Merci beaucoup. Ah, OK. Merci. Alors, Kulutu Babin, Alobi et évolue. Et ça va bien. Vatikania eza bongo moi. Tozo appel, tozo appel auditeur azobenga biso na ransi ki na banzi ki kozala auditeur asuka. Allô? Oui, allô? Allô, papa obengi biso wapi pe kombo na yo? Nabengi bino depuis Mpaka. Depuis Mpaka, kombo na yo nani papa? Masolo. Masolo. Ouais, Masolo carré ville propre. Masolo carré ville propre. Masolo carré oza coopérant? Ouais, naza coopérant. Oza coopérant, coopérant nini? Nasalaka na boulangerie. Ah, ça c'est bien, ça c'est bien, ça c'est bien, Masolo carré. Alors Masolo carré lelo eleki ndeni? Vraiment, ezoleka bien bien parce que biso fufu maintenant faut lobby maintenant. Ah, bino bozo attaquer na na po na pokwa oyo. Ouais ouais. Ah, pokwa bozolamba na bozolamba na pokwa oyo, okobima mwa ba 8 heures attaquer po fufu emonani. Mais bino bozwaka nsuka ngonda ti. Nazwaka yango vraiment pétrin, nga naza pétrin wachi. Ah. Limapa. Ah, ça c'est bien. Merci beaucoup et ça là vraiment bien. Oyebi ke kubika ve. Bayeku makuluna. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci, ça l'a vraiment bien. Alors, opesa mbote na nani? Bon, nga natikaki bana na ngai na me nakopesa bango mbote. Nga nalobaka na bango toujours batiaka toujours canal oyo bakoyoka papa na bango toujours. Olobaka na Donc, bango napesi balanda mbote. balanda toujours BBFM. Ouais ouais, BBFM. Voilà, Vraiment. merci beaucoup. Et ça l'a vraiment bien. Na Rosala, Roland Biso, le parfum de l'information objectif. Opesi bango mbote, opesi su mbote na nani? Napesi mbote na bébé na nga Chance, na bébé na nga Sephora, na bébé na nga Erol, na bébé na nga Alia. Merci beaucoup. Bon, bah, mbote mosu pona lobi na tikali la 2 minutes peut-être na rozwa auditeur mosu Robert ngai ngala olobaka boye na lela yo fort vraiment. Salaka mapa bato balia kitoko. Bino fort. Merci. Soki ebimi te molili na kati ya mboka. Nakozwa nani na 1 minute rapidement, 1 minute 06 573 50 00. 1 minute, 1 minute. Pona kota na œuvre bas artiste ba imba kiaba ba confirmer kiaba. Voilà, auditeur et auto-soyez, et ça l'a vraiment bien. Allô? Allô? Oui, allô, papa? Oui, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir papa, obengi biso wapi pe kombo na yo? Bon, mbe bokili beno depuis na nanga trois maisons comme mon papa Olivier. Ah, papa Olivier depuis nanga trois maisons. Papa Olivier ngeke coopérant parce que que principe faut que vana coopérant na kobokila beto. Ouais, muke coopérant, muke électricien. Ah, mutu ba va et vient na simple allumage. Vraiment. Ba double allumage. Vraiment, Voilà. voilà. double va et vient. Ah, Voilà, là, ba double va et vient. Alors papa Meluta François Boubier. Vraiment, ya meluti vrai bien fufu me tala na me sari la même. Ah, système ya kulaba ba chio kelevé papa. Oh non, ve ve ve, muke vraiment honnête. Merci beaucoup parce que Kubika veut Bangeke là-bas. Voilà, combattant et ça l'a bien. Alors, beto ngeke pesa mbote na nani? Bon, vraiment muke pesa mbote na kento munu mama Torina. Na babana munu Oliveres na Deborah. Na Bedmosi. Na beto mosi beto si pesa ngembo teatro et beto maison que tolela yo fort. Ala papa me bika beto. Alors, ezalaki pe auditeur ya suka. Nasukisi rubrique na biso ya pokwa ya lelo hein, show ya bituma molimo to kotanga ba message oyo ezokomela biso et kosala bien. Bonsoir, c'est Havana dangereux, je vous salue, j'aime votre émission. Voilà, tosukisi bas appel tokomi à 19h passé de 10 minutes. Voilà, tozali voilà, bandeko bazokomela bayo bakomelaki biso totanga ba message na bango. Bonsoir mon chasseur, c'est Gianni Mopila. S'il te plaît frère, aide-moi à souhaiter joyeux anniversaire à ma fille chérie Noélie et Jan, merci d'avance. Noélie Jan, joyeux anniversaire. Voilà, ezalaki ba message oyo ngai mwana chasseur nazwaki. Tokende na deuxième partie ya animation na biso. BBFM, la radio des rêves. BBFM 106 mégahertz. Voilà, lobi tosouhaitaki joyeux anniversaire à Roga Roga oyo à Botama le 31, le 31, le 31 août. Voilà, donc on souhaitait et te rebalancer Nzembo na ye et Ali Bosso o ayemba na carrière ya vie na ye. Et puis le temps on souhaitait aussi joyeux anniversaire à Noélie Diane, Noélie Diane, mwana ya Gianni Mupila. Voilà, Love Innov pour te souhaiter Gianni, mwana ya Gianni Mupila, joyeux anniversaire à Noélie Diane et puis te souhaiter aussi à Roga Roga o elekaki lobi biso lelo pe to continuer ko souhaiter joyeux anniversaire et puis l'autre le 1er septembre to reparler dans mois de septembre. Tozwa Love Innov. Ezalaki na album Confirmation, deuxième album Extra Musica, c'est là où Roga Roga pense qu'il faut chanter. Ayembi nzembo oyo Love in Love. Voilà, le 28 septembre 2011, liwa ya Albert Kibi dit Lucialala de la poussière. Mois de septembre, le 1er septembre 1970, démarrage na Socodi, Société congolaise du disque avec Félix Tati, directeur général, Jean-Serge Essou, DA Ando Chontumi, ingénieur. Voilà tout ça, le 1er septembre 1970. Le 16 septembre 2019, liwa ya Willy Moreno, ancien chanteur ya SOS Salsa, na ya Congo Salsa. Voilà, et puis le 3 septembre 2014, liwa ya Seigneur Dacosta à Botama. Liwa ya Seigneur Dacosta le 3 septembre 2014, liwa ya Seigneur Dacosta, un des grands de la musique au niveau de Dolisie, hein, au niveau de Dolisie, Seigneur Dacosta. Septembre 59, naissance et artiste Fernand Mabala atika biso le 4 août 2019, na mois d'août to parler ke penaye. Septembre 1970, sortie à chanson, voilà, to reparler nango tout à l'heure, tout ça toujours na septembre. Le 1er septembre au 5 novembre, au 5 septembre 1982, premier festival national de la musique, année wana to découvrir Nzungu Soul, na les Palata et les autres. Le, donc, na festival wana, il y a 1er septembre au 5 septembre 1982. Clément Massengo, journaliste à Radio Congo, azalaki ko animer les coins des orchestres, Escale à Brazza, membre fondateur ya orchestre Rumbaros, né le 23 juin 23 juin 1933, atika biso le 22 septembre après 45 ans de presse. 1993. Et le 28 septembre 1994 na Paris, liwa ya Abeti Masikini abotama le 9 novembre 1954. Le 1er septembre 1970, démarrage ya Sokodi, hein, na uti expliquer bino toujours. Et le 7 septembre, naissance ya Jossart Nyoka Longo. Toko parler, mais après, to balancer bino mwa muke, nzembo oyo ya Roga Roga pona, parce que lobi déjà, to salaki extrait ndambo muke. Et on repart sur toujours septembre, septembre 1970, sortie, il y a la chanson Meleli Meleli, chantée en Mbeti, enregistrée chez Garand de Part Marconi, une chanson à succès, et à l'orchestre Africa Mode Matata, tozwa Meleli Meleli, pour notre plaisir. Meleli, meleli, meleli we, chuwe yeni we. Menkisi onjo, memoni mwachewe, chiwe niye. Aibe mesaboniye, shera memiye, mana memono ndekoniye. Wetende menkanda. Meleli, Meleli, Africa Mode Matata, septembre 1970, chanté en Mbeti, enregistré dans Garand de Part Marconi, une chanson à succès de l'orchestre Africa Mode Matata. Meleli, meleli, meleli we, tuwe yeni we. Menkisi onjo, memoni mwatia we, chiwe niye. Aibe mesaboniye, shera memiye, mana memono ndekoniye. Wetende menkanda, yameya, wele wele. Ote mame. Wekome mbila e, mana memono Wemame mbongo mekuta tike. Wekome mbila e, mana memono wekoni. Ayawe meyampele kwe. Wekome mbila e, mana memono wekoni. Wesima webo emisi kwa. Wekome mbila e, mana memono wekoni. Ya ya me. Wekome mbila e. Voilà, le compositeur de cette très belle chanson, hein, Meleli Meleli, c'est Philippe Lenzungu, saxophoniste, chanteur, compositeur de Meleli Meleli, Kitoko na elengi. Mana memono wekoni. Tozali la deuxième partie, on la troisième partie tout à l'heure avec Royal Service. Wekome mbila e, mana memono wekoni. Wekome mbila e, mana memono wekoni. Wekome mbila e, mana memono wekoni. Wow! Philippe Lenzu, Philippe Lenzungu na histoire moke bautaki Gabon, tout feu tout flamme avec Africa Kings Pili Pili. Bazalaka 8 na Gabon, bakota na Dolisie na 1973, arrivé 4. Philippe Lenzungu, saxophoniste, chanteur, compositeur de Meleli Meleli. Tati Daniel, chanteur, batteur, drummer, technicien. Bouzitou Jean-Pierre, chanteur. Konda Jean-Pierre Sterling. Voilà, ezalaki bango wana bakotaki mpona masolo. Et puis après na Africa Mode, Africa Mode Matata composant nzembo kitoko Meleli Meleli. Ya Jimmy Dolmen, mwana quartier Mouyonzi, hein, na bosani te kopesa mbote na mon frère de tout le temps, Gis Palangot. Voilà, Meleli Meleli, tozali toujours kaka na mois de septembre. Nakosouhaiter encore joyeux anniversaire na Josar Diokalongo oyo abotama na mois de septembre. Nyokalongo né un 7 septembre. Toka étapé. Etape na kosala plaisir na Valdi Mabika, l'homme de Nsansanku, azolanda Bitumba Molimo. Lelo ami yolosa ngai na mawa, nalelanga na nani? Yaka lelo ami otiki nga na mawa, nalelanga na nani? Tindela ngai boke sango ya nunu na yaya na ye ogo. 19h passé de 22 minutes. Bozolanda Bitumba Molimo. Après, donc, on a tourné sur bino pour recharger ba crédit na bino, hein. C'est tout à l'heure. Lelo, tokozala gagnant parce que gagnant ekozala à partir de lundi, le temps que Royal Service se prépare déjà pour la organisation ya bino ba gagnant. Donc, tozala gagnant, toko discuter ensemble. Mais nga na suka na bana bino bo bandaka réellement na nini? Entre mbongo mvoma na mbongo ya fufu, bo bandaka na nini? Ba chauffeur de bus bobenga biso, chauffeur de taxi bobenga biso, voilà, tokoyeba, voilà, ekosala titoko. Tambolango elongi na se, nakobomba kaka mai na miso, mama etapengo. Soki ezalaki nzela ya makolo, yo kombo na ngai na shabao. Soki ezalaki nzela ya makolo, nyoka longo, yokomona nga na kini, yokomona nga na kini apapa. Puisque nsibuka ezali nzambe ya mokili yogo, nazali komona bolingo kosila ngai ko nazanga mbongo, nazanga banzuma etape gogo. Puisque ndimbu ezali nzambe ya mokili ajuba, nazali komona ngo bolingo ekosila ako nazanga mbongo, nazanga bato papa etapengo. Loin des yeux, près du cœur, Nzumela, est-ce que yokoya Kobebisa mokili ya bato. Kolisa bolingo na biso ya bomwana. Bozela, bobenga biso na troisième partie, hein, na deuxième partie na sololaka na bino, hein. Nazo souhaiter juste un joyeux anniversaire à Josar, Josar Dio Kalongo, abotama na mois de septembre. Tokodévelopper ke tokodévelopper, il nous reste 5 minutes, tokota na rubrique na biso, rubrique na biso Tosolola, hein, Tosolola avec Royal Service. Oh, moto. À travers loyembo oyo nakoloba, même si oza fatigué, bandela. Même si succès abandonné yo, bandela. Même si erreur ezosala yo pasi, bandela. Même si trahison ezokisi yo, to bandela kaka. Même si douleur ezo effacer sourire na yo, bandela. Même si bazo ignorer bas effort na yo, bandela. Même si motema mabe ezo gouverner, bandela. Même si hypocrisie ya ligorodo ezo régner, to bandela. Pekisanga likama mosusu mama, boyisanga eloko mosusu nayoka, kasi bolingo yanga na Marie Loisa kokota te. Omoselebene selebene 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 mama, omoselebene selebene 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 mama. Ezosala bien à travers le mois de septembre. On a souhaité, joyeux, on a souhaité vraiment moi kitoko na Nel Mwanda, le dignitaire, le président Nel Mwanda. Na mosika nakoloba, nul n'est assez intelligent, personne n'est suffisamment prudent pour prétendre résoudre tous les problèmes de la vie. Salomon le sage, conscient de la faiblesse de l'humanité, a résumé la condition de l'homme par la phrase: Tout est vanité, tout est poursuite du vent. Pardonner, comprendre et même subir parfois avec humilité doit être le leitmotiv de chacun. Et nous remettons en toutes choses à Dieu le Tout-Puissant et au Seigneur Jésus-Christ, le Consolateur. À travers loyembo oyo etape, na kopesa mbote na autorité Ben Benazo. Voilà mon président Ben Benazo. Yopesanga bolingo esanga na kobanga, yopesanga bolingo ekomisanga mobola bala boninga nayebisa. Merci, hein, tomokota na Tosolola ya pokwa ya lelo, ah, Tosolola ekosala ti tokotene. Toujours de l'autre côté ya technique, Ardèche Kombe aza na technique. BBFM 106 MHz. BBFM, la radio de mes rêves. BBFM 106 MHz. Royal Service. Royal Service, Royal Service, oh. Modernité ekoti na mboka o. Garage yango yauya mutuba na nge na 77 de Dani. Royal Service. Baza bisalu nyonso na camion, mécanique, tôlerie, électricité, électronique, bakesala nyonso, camion ke futuka net. Bakelongisa kuyidika, bakelongisa mpe kunata. Eh, bake na assurance ya bawe. Royal Assurance. Mpasi ya camion na mpasi ya ngemosi na maboko ya Royal Assurance. Lere ngeke basiki na Royal Service, camion ke seka nge usike kisali ya malonga mais facture mubobe. Contact 06 625 17 99 05 594 38 22. Yeikele mwana ya bwala o. Nakokende kune. Na 77 de Dani. Na Royal Service kimana mpaka. Voilà, na 7-7 de Dani. Alors, Tokoti, Marcelo Nabiso, hein, il y a Lelo, Tosolo la Lelo, pas de gagnant, là, le gagnant, Torobanango lundi, hein, lundi, 18h à 20h30, pas de gagnant pour Lelo, Tozo Solo la Lelo, Tozo Solo la chauffeur, ba mepila. On a remarqué que parfois sur ton lobby, tu banana, ah, yo banana, ni wanga la banana monga fufu, yo banana na bona mama mvoma. Lelo, le pape Mupila, Tobengana, Tobengana na 06 573 50 50 00 et que ça la bien. 06 573 50 00. Voilà, tozali na auditeur azobenga biso. Allô? Oui, allô? Allô, bonsoir papa. Bonsoir papa, bonsoir. Obengi biso wapi? Est-ce que oza mopila? Parce que awa foka ba mepila babenga. Ouais, na bengi na centre ville, na gare na bengi bino. Voilà, au gare obengi biso. Alors yo banaka nani? Na mongo fufu to na mongo mvwama? Ah mais wana eza obligé mbongo nani ya mvwama parce que ni mvwama asalaka nga pe nazala. Voilà. Mo banana na mongo mvwama. Na banana na mbongo mvwama, oui. Voilà, ça c'est bien. Donc bana yo selon yo lobi o banana mbongo mvwama. Tozela ba musu benga mais voyez ba que désormais à partir de 19h30 faut benga na rubrique to solo là parce que vous gagner ba kit à travers Royal Service commis partenaire commis partenaire ya to solo rubrique na bino to solo là. OK. Merci beaucoup. Bon, merci épée. Merci. Voilà, donc, toujours c'est Yalobi qui a banana mbongo mvwama. Bon, nani mutu ko gérer le contraire. Nani ko le contraire. O banaka na mbongo nini? Ya mvwama to ya fufu. 06 573 50 00. Mbongo ya nini? Ya mvwama to ya fufu. Ansala, ino si fansala. Ose makasi ndeko, vie eza mokusin. Tika kikuluna, échec eza mokusin. Bavoisin balobi voler n'est pas bon, kolanda mbongo mbangu c'est pas bon, kosuba na nzela kosopa bazemi kosumba na nzela c'est pas bon, kofinga bakonzi kobeta baparent koboma baninga c'est pas bon, kosala. Toza l'appel auditeur azobenga biso. Allô? Allô papa? Oui, bonsoir. Bonsoir papa, obengi biso wapi pe komona yo? Tozoko bien te, oko rappeler biso, ko rappeler biso. Kindumba kolongola zemi kokima libala, c'est pas bon. Bozala chaud, tosilisa likambo ka lelo, tosilisa ngo atali CDX oza wapi? Le pape Mupila oza wapi? Le capitaine de l'équipe ozali wapi? Voilà, Grâce Puyol. Donc tosilisa ngo lelo, tosilisa ngo lelo, tozo appel, tozo appel. Allô? Oui, allô? Allô papa? Oui, bonsoir frère. Bonsoir. Atalson, gaz na gaz. Atalson, gaz na gaz. Atalson, tozo kao. Toujours, monga, toujours, monga. Atalson, comment les maroloba? Yo, comment lingo kosa biso Atalson? Atalson, rappelez biso, rappelez biso, rappelez biso. Voilà. Mabena malamu pona kaka équipe na biso kopola kaka ba conseil na nga na kopesa kaka po lelo na lobi bopona kaka ba mamba beno ya imbi ino si président ka Fransala baby ku baby babana ino si président ka Fransala bakuluna ke banani. Rubrique Nabino, vraiment, ton solo là avec Royal Service. Voilà, on a 200 avenue du Caire, quartier 7-7 de Dani, na Tchétché, non loin à CPT Isaac. Voilà, donc, non loin à 7-7 de Dani, tout le bagarre 7-7 de Dani. Alors, toujours appel, t'as auditeur, la mission accueilli. Tout le baraka, rue du Caire, na 7-7 de Dani. Toc, bika, bika, drogue, drogue, landa, landa, cop. Tozalina, chauffeur, Zobien, allô? Bozala place à Kimiako, débat ezala kitoko, vraiment toko bandela ngo lisusu te. Ah, bozala place à Kimia, obandaka nani na mbongo fufu to na mbongo mvwama. Ah, to banda to sukisa ngo ka lelo. Nga na kopesa bino réponse na suka bo bandaka réellement na nini. Et ozala bien. Cop. Tongo midi pokwa pe na butu, to mi- Voilà, tous appels, tous appels, benga biso place à Kimia. Allô? Ouais, mon chasseur. Mon chasseur azoka o Naïm Mopila. Ah, yo moko yebi déjà vérité vérité. Vérité vérité Naïm. Ouais. Bo bandaka na nini? Yo bandaka na nini? Bon, nga na lobi na yo déjà tika na classe parce que ba misu bakosaka. Omoni Camion ozomona camion eza bureau na yo. Mbongo ntango osombaka apesaka na chauffeur ekomaka ya chauffeur ekomaka bureau na yo. Ah, donc camion wana loba ke eza ya mbwama te yo obandaka na nano ya yo parce que ntango okota ba cafetière na tongo ozalaka na mbwama te. Ah, donc yo yo camion wana eh, so, so mvama asobi camion na ye ekomi ya yo. Yo yo moto ozo gérer eza bureau na soki ekomi salite yo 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 moko kaka. Soki eza propre ka yo moko. Donc eza bureau na yo. Donc kolia na yo tout avant mbwama alia yo moto oliaka nanu. Ah ça c'est bien. Donc yo yo moto oliaka nanu. Yo bakosa te oh non nga na balaka wana bakosa. Ezala ndako ezala wana oliaka na cafetière yo moto obandaka nanu après okepesa mbwama. Non donc tokata kaka yo olobi ke obandaka nani na mbongo na yo. Ya fufu ya fufu. Ya fufu. Ah ça c'est bien nayi mobila. Tokozela ba musu babenga ye ke yinda wa jusqu'à Ekoyinda lelo. Ekoyinda lelo jusqu'à vraiment 20h20. Bon alors Naïm Mupila, Naïm Mupila, faut yeba que désormais déjà faut bobengaka bobengaka parce que na rubrique Tosolola toza na partenaire oyo azo azo accompagner biso Royal Service oyo ezali na 200 avenue du Caire na quartier 772 Dani. Il y a le PDG Igor Bikondo. Tozwa. Li mingi c'est pourquoi na motu makanisi ekomi nango bututu damas eza cher masanga moins cher ndenge nini toko Tozwa appel, tozwa appel allô. Allô Franck. Francky Mopila. Batika yo. Boma Radio Francky tosolola kitoko. Nabomi déjà na gare même. Francky tozoka o. Eh. Nga toujours lokola kaka na ye petit na nga alobi. Ya bureau na ngai. Bato olaka azosomba voiture alobi chauffeur zwa zwa la vie na la mort. Donc nga nani fo nani nalia nani ndako na nga balia nani apona koluka mbongo na ye. Parce que nga nga na li soki fufu emoi na ndako te. Bana nga batikali nzala soit. Enfo nani mbongo liboso nga nazwaka nani bazoyoka ngai mbongo liboso nazwaka ngai ekendeke nani na la plus bonne femme maman Carole. Olamba fufu. Bongo. Bongo. Eh, bongo te. Oh, mais yo vraiment camion nga na mvama vraiment. Jamais, il faut nga faut nga faut nga bana nga na assurer na uti boulot na ke boulot bana ngai na tini mongo la fo balia. Ah, mais mais, mais, mais est-ce que mutuka eza yo? Non, bien sûr. Non, c'est mutuka te. Franck, excuse-moi, je te prends une minute. Non, c'est mutuka. Oso mutuka. Ogarango na ndako no. Oto chauffeur akoki komema yango. Chauffeur omema yango te? Ah, obenga chauffeur ngo bureau yango oyo eyela propriété lokola na ye mpila alobi propriété na salite na biloko to ya yo. Donc yo mpo nani ndako na yo lia nani. Merci beaucoup. Donc, to, to comprendre baninga mosusu babenga mpo lelo tokosukisa yango tokobandela yango lisusu te. To comprendre que yo obandaka na mbongo fufu. Mbongo fufu nani? Bazoyoka bino, bazoyoka bino Francky bamvoma balongola bino mosala te lelo. Rien, rien, nga asala na Béninois. Nga asala na Béninois. Ah. Mbongo fufu. Ah, ça c'est bien. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Tozokoba toujours. Merci à Francky Mobile. La vie bana elelo basi babebi uja nazobenga père baby mwana l'école azomela mbangi mwana moke azangi bobangi. Bien des bonnes choses à l'artiste Chikinivo, hein, Darvel Chikinivo, hein, to souhaiter to pesi mbota trop et bien depuis à moi ya kitoko Darvel Chikinivo à lebi élévation. Butu butu na ba père na moi na ba petit gars trafic d'influence kosala boye te eza mabe abus de confiance tina niveau oyo oyiba moninga hein? Pasteur a violé sœur. Tozali na appel. Ah, ndeko na biso akei tokoloba kaka na Darvel Chikinivo élévation toujours élévation élévation et kosala Chitoko na elengi. Merci 06 573 50 00. Voilà, obengi biso mbongo ya fufu to mbongo ya mvwama. Ah, likambo ya fufu oyo. Nga na suka na koloba na bino bobandaka réellement na nini parce que tozo te nga na bandaka na mbongo fufu te nga na bandaka na mbongo mvwama nga na koexpliquer bino na suka bobandaka na nini. Tozwa appel, tozwa appel, auditeur azobenga. Allo? Allô? Allô papa? Ouais, bonsoir. Bonsoir. Marc Fish Donnel. Marc Fish Donnel. Oui. Marc Fish bobandaka na nini Marc Fish? Nga kutu na bandaka na mbongo ya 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 ya, ya palais. Yo banda na mbongo ya palais? Fufu, Après donc naluka fufu mbongo. quoi, fufu quoi. Eh. Fufu quoi? Donc yo bandaka ya badive. Na bandaka na d'abord ya palais après ya mbwama. Camion ya ngeve. Oh, même si camion qui fait à Mounou, mais parce que il y a besoin de mon frère, frère Betina. Il me va maison à peine là. Si camion qui garé na Enzo, est-ce que camion là quoi ça là? Elle est salvé. Mais alors, mais ni chauffeur qui ça non? Ah. Ah, mais si chauffeur maison chauffeur, chauffeur qui y a même bureau andi. Voilà. À travers la bureau ni côté ban ça là, na ko dia ni kuna. Voilà, ça c'est bien. Merci beaucoup et McDonald. Bingila. Maintenant, Wange. Noté hein, entre ba yinga na zonza ni ya mbwa mana ya beto ba yinga na zonza ya kubante nange mosi. Konge noté ba nange gagner. Banani, ouais. Mon gars noté un vrai match quoi, un vrai match mais gagnons que van veut bien parce que kaka débat avec na kusala na vérité. Voilà. Oui, débat mais faut que les autres non, débat il va il là, va il gagner ni ba il. Ouais, mon gars so mon gars so bana mon gars so bana melutila. Mon gars so bana melutila. Voilà, c'est voilà. Ça. Donc entre-temps aussi ngeza bako Royal Service ngele kuma na Royal Service parce que ma partenaire ebeto ngele kuna sukula camion nge na Royal Service ngele na kuna kuzwa singa na soko longisa muntu kuna ta camion ngele na kuna aussi kuna na Royal Service. À côté yakele. Yakele na 772 Dani na 200 avenue du Caire na 772 Dani na Tchétché. Bon, bon merci beaucoup. Merci vraiment ça la bien. Merci. À présent Melki. Likolo Fongama, allons au mariage. Vous les femmes, aimez-nous les hommes. Oh. Vous les hommes, aimez-nous les femmes. Alors si c'est le cas, vraiment quand c'est le cas. Oh, quand c'est le cas. Auditeur Azobert Bisson, Tozoye. Allô? Allô, bonsoir, Salut Dego. Bonsoir. Aïe, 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 Dego Labisso, Zali, Sika, Makelele, Torozoyo, on rappelle Bisson, mais à la place à Kimia. Ton amour est tellement essentiel. Loin de toi, je n'en. Tozali appel, Tozali appel, Tozango et Salabia. Allô? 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 Mwana chasseur, bonsoir. Mwana chasseur azo kayo papa, obalaka na mongo mvwa matona mongo fufu. Le chauffeur aza na ration non? Chauffeur aza? Na ration. Chauffeur aza na ration? Na ration ya tongo. Ah mais kalelo na. Kalelo moyo kango est-ce que tango mvwa mapesa ko mongo essence apesa ko mongo ration vraiment même yo moko. Te ration ezalaka partout ration ezalaka. Même na bus ration ezalaka. Non mais expliquez biso ezalaka nini? Na banaka na bani nani? Na mbongo mvoma. Nazwi ration après na bani na mbongo mvoma. Oh, mais donc obanaka na mbongo fufu parce que ration wana eza fufu papa. Eza fufu. Eh mais donc obanaka na nini se? Obanaka na nini? Loba vérité. Na banaka na ration. Ah, loba vérité benga ngo fufu papa. Ozobanga nini? Na fufu. Ah, voilà. Donc obanaka na fufu. Mais opesi biso kombo na yo te. Jush Mopila le papa de Duchesse. Ah, Jush Mopila obanaka na fufu ozobanga nini? Donc yo kena ele bato ya fufu. Eh. Loba vérité papa. Hein? Obalaka na fufu. Ah moko benga ka ono na zui nani mbongo mvama te yo balaka na fufu. Ça c'est Mangeke là-bas. Eh, ça c'est bien. Voilà, merci beaucoup, merci 06 573 50 00, votre rubrique Tosolola accompagnée de Royal Service. Voilà, donc lelo tozana likama gagnant te lundi ba gagnant baro banda ko monana et puis ba rejoint ba ba kit oya Royal Service donc gagnant lundi, il y a mercredi et jeudi. Autorokutanaka chaque 9h, chaque 10h samedi na Royal Service pour na ozwa cadeau na yo. Alors, tozwa appel, auditeur azo bien biso. Allô? Allô? Allô papa? Ouais, atali Félix moto moto. Moto moto, moto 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 moto. Vous préparez va sapeur pompier pour ba aboma siko motango. Moto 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 chaleur. Alors, atali CDX, yo banana mbongo nini yo? Olobi? O banana quel mbongo ya fufu yo ebija débat to lobelati. Ouais, mais moki atali CDX abandaka chez Banaka. Donc, tout le monde. T'as tout le monde pourquoi? Voilà. Tout le monde a fufu pour nini. Pour nini? Eh, ngala bana fufu pour na. Le chauffeur va y bien. L'heure chauffeur azobima, elle a trois choses mpe ezoya liboso na ye. Liboso ezali boloko, ya mibale l'hôpital. Mais non, yo soki ozala nzala, est ce que bakotia tonga? Bakotia tonga te. Voilà, donc il faut lia nani na kosimba, na kosimba, na kosimba volant. Il faut ozala bien ya kolia. Donc il faut lia nani avant que makambo wana tout esalama. Faut lia jamais kama na nzala. Donc yo ba, donc yo bana na mbongo fufu quoi. Ah, ngai na mbongo fufu obligatoire. Mais c'est ça, camion na yo. Mais si basala pesa mbongo nanga eza ya ngai, parce que ngai na entretien nango, tozwango, tozwango, togara lopango yango ebimi kula. Voilà, donc ekosala kitoko na elengi. Yo olobi kobanda, tokomona soki entre bato ya fufu nde bakogagner to bato, parce que awa bamvwama bazolandela bino. Voilà, chasseur, biso tokogagner parce que moto tu ayebi kino abanda tuka chez ye, parce que bakobenga yo kozala boloko, abengi moma na nzala. Est ce que moma kozala akokwela tension? Il faut momi alia. Le pape Mopila aza wapi? Ye moto alobaka abandaka na mbongo mvwama, ah. Ye mpe aya koexpliquer le pourquoi mokola kozala boloko na nzala etali. Vraiment, kaka bato bato babandaka na fufu bazoloba, mais nazola mposa bawa babandaka na mbongo mvwama babenga biso. Merci. Bakozala te. Merci à Tali CDX, 3 kilo ya ngombe. Bien, yo yebi. Danger. Ya abattoir, ya boucherie te. Ouais. Voilà, merci beaucoup. Alors tokoloba na Naïm Mopila bien, non, Naïm Mopila bengi déjà. Grâce Pouyol abandaka na nini? Grâce Pouyol obandaka na nini, mbongo fufu to ya mvwama? Tozela baappel na bino. C'est le cas. Toza na appel. Eh, bato babanda na mbongo mvwama bamonana ko, hein? Allo? Allô? Allo, papa. Bonsoir. Bonsoir. Fils de l'homme. Fils de l'homme, fils de l'homme, tozoko fils de l'homme. Ah, mais mon chasseur. Mais liboso nani mbongo, mbongo nani ya fufu? Liboso nani mbongo fufu, ah? Mbongo fufu. Ah, ça c'est bien. Ah, parce que soko sana soko lié te, osala bien te. Soko lié te, osala bien te. Osala bien te. Mais est-ce que ça mutuka na yo? Non. Tango tango mbongo apesi nga mutuka. Ekomi ya ngai. Na mutu commander maintenant. Eza yo te vraiment mutuka wana? Oh, oui, eza nga te, mais tango apesi nga nasala. Nakoluka nani mbongo ya fufu nalia nani mpo bonga pia bonga naluka mbongo ya nani ya mvwama. Merci. Totika baninga mosusu mpe babenga mpe baona nazoluka baona bazoloba ke babandaka na mbongo ya mvwama vraiment. Mais oyebi ke désormais déjà faut tous les lundis, mercredi et vendredi na Tosolola, tozwi partenaire na biso Royal Service pour kotango ozobenga ogagner bagadget, ogagner ba t-shirt, ba casquette, ba porte-clés et gagnons chaque samedi 10h na Royal Service. D'accord, pas de problème. Merci beaucoup, merci. Merci. Voilà, donc Tozokoba toujours, Melki, alors. Okonseleka. 06 573 50 00, 06 573 50 00, numéro d'antenne. Alors toujours appel, toujours appel. Allô? Allô? Allô, papa. Bonsoir, maman. Bonsoir. Bonsoir. Bonsoir, tozoka yo, oyebi nini tozolobela? Pesi kombo na yo, olobi obandaka na nini? Kombo na ngai Taxi Bonbon, toute la ville en parle. Voilà, Taxi Bonbon, yo obandaka na nini? Mbongo fufu to mbongo mvwama? Non, mpona bana na mbongo na ngai. Ah, yo bana na mbongo na yo, ah? Mpona lia nani, nazwa makasi akende kosala. Fo ozwa makasi ya kosala. Ozwa makasi ya kosala, fo bana na yo. Ntango bana bazolia na palais, bazopesa yo bénédiction grâce, bazosakana: "Ah Nzambe, pesa su papa mbongo leka parce atia biso, atia biso mbongo lia." Mais soki lelo otingi na palais te, batia bakosangana, bakozala na esengo, ekobloquer banzela, ekobloquer bachance. Daye fo bana ndenge yo otika na palais, ntango ozokende sala, yo mpe oza na moral, susi eza te, na panse eloko te, susi ezala te. Ya fo bana yo okotiki na palais, ntango ozokende esalaka, oza na moral ya mosala mpo ozwa ya mvama. Lelo nazoloba boye, mwana ngando, mwana chasse, nazoloba boye. Nazoka yo. Bamvama na biso baza kutu bamvama te, toza bapartenaire. Ya asombi bor, aza na posa na ngai, ngai mpe aza na posa na ye. Bakolongola yo lelo, etali yo. Soki lelo natuni yo quel mvama oyo apesaka lota prime na chauffeur, baza même pas misato na ville ya Pointe-Noire. Que okotia na moi même même 500 000 400 000. Que na la fin osala na yo esali 120 000 abakisa na ye 10 000 likolo eza te. Chauffeur wana wana basala bongo ntango obenga alobela yo baza te. Awa la rentre yango oyo no eza na mvua ata koloba nini oza na bana boni ton carton bakai yango oyo mema bana na pale eza te meme lake meme que eza te. Donc biso na bango toza ba partenaire ye aza na posa na ngai ngai mpe naza na posa na ye. Donc mokolo nde nasombi voiture wana ekomi bureau na ngai. Etali yo aso balongoli etali yo ngai te. Voilà, donc non, bato mosusu bakobenga. To comprendre déjà yango, to comprendre ndenge olobi déjà, parce que il faut baninga mosusu balobi, parce que ezali lutte entre bato mbongo fufu na bato mbongo mvwama. Donc yo olobi déjà kobanda na mbongo fufu, to comprendre déjà idée no tika baninga mosusu mpe babenga vraiment. Merci mwana chasseur. Merci. Tina nini chérie oza ya ngai me toi et moi pour la vie baby, toi et moi pour la vie baby. Alors si c'est le cas, Melki kosalaka. Toza na appel, tozwa auditeur azobenga biso. Allo? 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 Mwana chasseur, bonsoir. Mwana chasseur azoyoka yo. Ah, yake Cédric Mopila. Cédric Mopila. Voilà, awe na bord bo me gare parce que mambe ke trop tia. Yake tia muvundu venge. Mais faut bien vérifier avant de bien. Parce que faut que signer, faut que noter dans la fin de version de résultat parce que bet ba ba balance na mbongo bet muste inzo faut que tu le tiens bas. C'est clair. Celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel. Voilà, donc ngeke ba ngeke bien ngeke balance na mumo sete. Mbongo mumo sete. Après mais sunge ya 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 patron. Voilà. Ya patron aussi mina bise beto mu je mbongo mina je mbongo mina biso ngezo aussi mais faut que mumo sete. Faut ba mumo sete. Comme la banque passer bana faso. Faut mu dia faut ba comment mina fallait faut vivre bien. Mina ndimo beto no mu van mu bana inzo satu mina ngona samke ba ma lemke salve bien. Donc faut ba kuna ba zelo moyen faut ba bantete kulosa fufu kujoba ba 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 biye. Pour que nge pour que nge aussi tu me vendes bien. Ah, après boss un centre pour par partiel obligatoire. Mais yake camion nge fait papa. Papa yake papa yake le camion amu c'est bien vrai mais yake bureau amu ne kima mane simula na munu donc zo le Oh, asumba même à la place, même à la place moi mani sumbia. Même pas même pas même pas mungu na même pas côté mane na programme mais yake abizole. Vraiment merci beaucoup. Nge mezo ngeke banda, ngeke banda na mbongo wa na mbongo fufu. Fufu fufu tete. Merci beaucoup. Bete vingi papa kaka bokila bete yake guerre boubia jusqu'à 20h20. Guerre ba bokila ba le mana kaka na bege na obemna wa ba na bege. Donc la vérité ba zo ba vérité ba ko bege. Merci beaucoup. Merci. Le pape Mupila tozozela yo. Yo moto bandaka na mbongo ya mvwama tozozela yo. Na oyo osalinga lelo nakoma moto na miso ya bato mpe nazalaki eloko ya ntina te lelo na miso ya bato nakomi moto ya ntina. Vinanga lijikiza mystère, baparent bakufa batikanga na 2 ans. Vinanga Tozali na appel, tozo auditeur azobenga biso esala vraiment bien. Tozo appel. Allô? Allô? Allô papa? Oui, allô, bonsoir. Bonsoir papa, obengi biso wapi pe kombo na yo? Bon, mume bokili beno depuis na Nanga, mm chauffeur. Que chauffeur, Olivier, chauffeur de, chauffeur de taxi? Oui, monsieur Ah. Olivier, monsieur Olivier. Monsieur Olivier, chauffeur de taxi. Alors, monga fufu, na mvama. Bon, d'après munu muke na waba mama bantu kana kuzunza, d'après munu muke bana na monga na mvama. Ça munu muke bana monga mvama parce que bubia ikisalu kaka kisalu, il faut me respecter bureau ya munu. Parce que si musal que système ni que no que lem ko sa que mu bakti mbongo mu big na inzo, mais si recette ngani me lungu ya mvama, mais nge katru munu. Du moment que muke na salaire chaque fin du mois. Ah, Bon, donc moi, ngeke je banda préfère ngeke munu- banda tete na mbongo mais ateke mbongo. Donc na sala satu. Non, mais munu kuwa toute façon me ban munu kuzonzo. Mais toute façon que muke banda kuzwa recette ngani ya mvama. Non nge ngele nge bana nge bana nge bana 5 heures na nge bana 5 heures na ti nge kanga nge na zwa nge na swage nge kambongo mvama nge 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 na diave. Mais peut-être que tala ya yake na ba bisalo kaka kwa ku ngeme kwa na kisalo en dehors du chauffeur ngeme kwa na kisalo parfois ça mais ngeme sala. Mais après la fin du la fin du mois ngeke vinga mbongo la fin du mois, mais pourquoi pas munu nous supporter façon parce que confiance que kisalo que la bureau faut me respecter, faut me honnête. Maintenant na na inzo satu nge sina salaka satu. Non, mais munu ezonsoso eke muke banaka na mbongo te ete ya mvwama na la fin nde muke sala ke no recette mu melunga mukote muke so fufu ya munu maintenant naye muke zwa fufu ya munu moka tulu ndambu ya inzo ya fufu ya babana ya munu mosi après ndambu ike bikani mbasi na suka ya ba 5 yo munu kujana yau munu zwa Ah, ngeka ngeka attaquer na pipe quoi. Ngeka attaquer. Voilà, muka attaquer muna pipa. Donc muna muka mansu zwa mbonga na recette ya mvwama muna attaquer muna na pipa. Un un même même pas. Il suffit fufu mu vendre. Mais kuna ka même prêt. Merci beaucoup. Merci. Et ça l'a vraiment bien. Et elle m'expliquait ah, bien. Donc, il y a quelqu'un qui a dit, elle me dit à madame, et puis elle me dit qu'elle tout le mois 1000 francs, elle n'a dit, na suka. C'est ça, non? Voilà. Merci beaucoup. Donc, maintenant, villa, ba pangaka. Donc, mais, ngenge, ngenge, mos, banda. Maintenant, villa, ba, ina, banda, mbongo, mvoma, ben, van, ben, mi. Zola, zola, baba, bogila, zola, baba, bogila. 19h passé de 55 minutes. La Bible nous dit, l'humilité précède la gloire. Nakola na pasi, nayebi mpe pasi, nalingaka komona moto na pasi te. C'est vrai. Clé ya réussite na ngai eza nde botosi. Lelo Nzambe. Alors, toujours appel, toujours appel. Allô? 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 Bonsoir. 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 Moi, je me prénomme Jean Ping. Hein. Jean Ping, vous, Jean êtes, Ping, vous, êtes, oui, oui. vous êtes chauffeur? Bon, quant à nous, je suis chauffeur de bus. Chauffeur de bus, voilà. Chauffeur de bus, je travaille en la ligne 3. Ligne 3. La ligne 3, mais je vis en Ngoyo. Voilà, merci. Oui, moi, je sers la ligne 3. Maintenant, quant à nous, les gens des bus, quand nous sortons le matin, le receveur, arrivé au moins à 7 heures, le receveur doit me donner 500 francs. Les 500 francs là, je dois d'abord payer quelque chose à manger. Vous comprenez, non? Donc les 500 là, donc ça veut dire que tu as, vous avez commencé par vous-même. Donc toi et le receveur, vous avez oui, commencé. par moi d'abord. Je ne peux jamais travailler affamé. Donc ça veut dire que ça veut dire que beaucoup de fufu nani. Ouais. Ah. Quand je veux travailler là, quand il me donne les 500 francs là, lui aussi il prend 500 francs. Il gère son compte. Pour plus d'énergie. Et après, arrivé 11 h je dois aller au lavage. Hein? Au lavage du patron là. Je vais au lavage vers le pont là-bas. Je nettoie le moyen, on nettoie le moyen, on nettoie le moyen, on donne 1000 francs. Ça, c'est l'heure de la pause. Voilà. On donne 1000 francs pour le laveur qui doit nettoyer le moyen là. Parce que c'est mon bureau. Voilà. Ça doit être propre. Voilà. Ça ne doit pas être comme les voitures de Vungu, comme de ville. Ça doit être propre. Comme on dit, on l'arrive, il faut y boire mamba. Il faut y boire mamba, voilà. C'est ça. Ouais, ouais. C'est ton bureau, ça doit être propre. Quand ton bureau n'est pas propre, c'est que tu es sale. Non, non, nous on parle de d'abord la, oui, la oui, bouffe je et, le, je et votre recette. Voilà. Maintenant, le receveur doit me donner mes 2000 francs de ration. Donc là, là, c'est à 11h. Il vous donne 2000 francs de ration. 2000. Oui, 2000 francs de ration. À 11h. Ah, donc on a Tongo il y a 500, on a 11h 2000. 2500 déjà. Ouais, 2000 en ration. Voilà. Wana makambo wana mvwa mayebi yango te. Wana mvwa mayebi yango te. Ayebaka yango te. Makambo wana te. Oh. Ye ayebi ka mbongo na ye. Poche na ye quoi. Ah, donc bobanaka na mbongo fufu. Ah, ça c'est bien. Tango nakolia ekopianga makasi. Merci beaucoup. Wana nakozwa mbongo poche ya mvwama. Merci de comprendre que obanaka na mbongo fufu. Donc totika bandeko suba benga. On a comprendre yango. Wana. Maintenant mvwama ye akopianga mbongo fufu mokolo nga nakozala na garage nazosala te. Il faut agérer nga. Ah d'accord. Nakozala nzala na garage kuna te, il faut agérer nga. Donc tu comprends que tango bobosaka bobanaka na mbongo fufu na bino. Tobanaka na mbongo fufu ni force na biso akosala. Ah ça c'est bien, merci beaucoup. Oza na nzala, okotia accident après okosala ndenge nini? Merci totika baninga, totika baninga mosusu apesa réponse parce que vraiment tokomi déjà pratique comme on a au moins 12 à 1, hein, 12 à 1 déjà. Voilà. Normal. Oyebi que oyebi que faut kobengaka chaque fois kobengaka parce que eza na ba gadget, ba cadeau oyo Royal Service ebano pesaka déjà Royal Service ebano pesaka na na rubrique na biso tosolola. Ouais. Voilà, donc à compter de lundi déjà, donc faut qu'on soit prêt au Bengi, au gagner même t-shirt, au gagner polo, au gagner casquette, au gagner porte-clés à travers Royal Service. Ok, yes. Merci beaucoup, merci. Normal. Qui te connaît? Tobotama mine na libumu mama ya liboso nzamba pambola ya kenda poto nakola nanga na tolia baparo ya baninga lelo nzamba asungi nga dik nakomi pe moto. Toute autorité vient de Dieu. Merci famille Malé. Toza na appel, toza na appel, tozwa yango. Allo? Allô, mon chasseur. Mwana chasseur azoyoka yo. Bonsoir. Bonsoir. Chris depuis Futsungu. Chris depuis Futsungu. Chris depuis Futisungu. Oui. Chris oza chauffeur? Oui. Ah, Chris ozoyoka yo, Chris. Même, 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 même Ngim aussi. Hein? Eh, est-ce que momuke chauffeur boke zozo même momosi? Mais est-ce que momuke chauffeur boke zozo mais même momosi? Momuke mon chauffeur. Non, non, va chauffeur. Munu muke mwana chasseur muko na aider papa bête na la chasse. Eh? C'est-à-dire qu'il y a un chauffeur qui est un bandit plus souka ti kasete lunga son kudia. Ou bien un biga madame na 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 ban sat na inzo un basket na suki na un kona kana mbalo. Mais est-ce que ke mbongenge? Est-ce que ke mbongenge? Ni mna zonza kaka na baina zonza. Non, ya ke mbongenge. Nani? Est-ce que mbongi ni ke mbongenge ou bien ke mbonga mvwama? Mais na ni chini ni ni chini na kesa ni nani? Nani simambo? Nge tiki na simba ka mbonga ngene mvwama. Ana inzo no? Eh. Yanga na inzo muna sala. Est-ce que ça que c'est 1000 fois 500? Eh. Na miti ni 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 na contrôler matériel. Faut faut vivre. Voilà, donc. Parce que au premier course normalement, au premier course normalement que Vandaka le chauffeur. Premier course, ça c'est premier varié. Parce que le bus, premier varié que Vandaka le chauffeur na ya na ya receveur. Premier course que Vandaka le chauffeur. Donc ni maba zona ni donc mvoma kia kuza mami nanga kuza principe na. Allô? Bakaka. Bakaka na na. Bon, est-ce que mvoma ngeka kuza bien? Ana wange. Ana wange, ana wange. Ana landange. Mvoma ngena landange, ana landange minzi ngena zonzene, yana vingila ngena inzo mino. Oh, mutu gare déjà. Ah, on contrôle le track enveloppe. Ça c'est bien, merci beaucoup. Ngeme zo genge ke zo ka dire banate na mongo fufu, mais binge bapanga kama bokila beto. Voilà donc désormais hein, chaque lundi, mercredi et jeudi, ngeke bokila na to solo la ba question qui va nous poser que pour que ngeke gagner kit il y a Royal Service. OK, OK, merci. Merci beaucoup. Alors, merci Mawa. Évolution ya binanga na maboko na yo nzambe alawa kubala yo pesanga mayele ya kotanga pe nasilisa kelasi. Appel tous auditeurs azo bien rabiso et ça bien. Allô? Oui, bonsoir mon chasseur. Mon chasseur azo kayo. Eh, comment nanga Gianni Mupila, la voix ina Matende. Gianni Mupila depuis Matende. Gianni Mupila tozo kayo. Bon, nalobi ngala bandaka na mbongo ya fufu parce que imaginez soki na bandi mosala lelo oyo. Natiki ndako na nga njala. Otiki ndako na nzala. Natiki ndako njala. Na patron apesi nga camion lelo. Parce que natikaki bana na nga na eloko te. Car ma 3000 ya liboso naketika ngo na palais avant ya koluka mbongo ya mvwama. Voilà. Ya mvwama nakolala nango même lobi soki recette ekoki te lelo. Lobi ekokoka ah lobi na tongo nakobima 5h 7h na compléter enveloppe na ye na kepesa ye. Est-ce que ça camion na yo? Ah, camion eza yo. Camion eza ngai ne camion na ngai eza sika depuis asoma ngo esali na sali nango 7 mois vraiment na ngana na mata na camion na ngate. Oh, mais est-ce que yo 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 ozalaka na ye te abokana osoma ngo? Nazalaka na ye te mais tanga asomaka akome na lavage asali peinture ya bleu blanc aluki nga atinga na kati ya voiture depuis asomaka na mata na voiture na ye te. Donc ngamu nazalaka na kati ya voiture. Voilà, yo mutozala. Donc yo lobi ko banana mbongo fufu. Merci beaucoup. To komi banana mbongo fufu. To kom on a relia na journée avant enveloppe na compte on na kosisa musala. Après kuna na pesi mbongo na ye. Donc c'est na banana na mbongo fufu. Merci beaucoup. Donc tika baninga musuba bana to komi na 14 à 1. 14 bato fufu baza bango 14. Moto banana mbongo mvo mazaka ye moko. Tozokoba se kokoba esala bien. Lelo na komi osunga baninga. Merci na partenariat ya Royal Service, auto-école, pressing, mécanique générale, entretien, il y a recommandé électricité et électronique, rénovation des phares, carrosserie et peinture, tôlerie et soudure, Kunana Royal Service. Toujours appel et ça va bien. Allô? Allo mwana chasseur. Mwana chasseur azoyoka yo mwana bakalinga na makangando. Bonsoir, kombo na nga Achille, naza depuis na Movis. Oza depuis na Movis, oza mopila? Nga naza mopila. Tozosisa likambo oyo lelo parce que mipila mingi fo babengaka mingi na Chris Luemba. Lelo nakosukisa makambo ya fufu wana. Entre fufu na mbongo mvwama obandaka na mbongo nini? Vraiment nakosa yo te, il faut nabanda nani bana il faut banena soki oh, soki baneni te musique. Ah ça c'est bien. Donc tu comprends déjà kobanda na mbongo mvwama. Obanda mbongo fufu. Nabandaka na mbongo fufu soki nabandi na mbongo mvwama faute meme ye moko mvwama akotia nga pia faute. Merci beaucoup. Ça nous fait déjà 15 à 1. 15. Bato Fufu Baza 15. Et bato ya Monga Mazara Yemogo. Voilà. Donc de l'autre côté, ça va bien. Maldas Malenge, grand frère propre. Voilà le temps napesa mbote na monsieur Ntsakala Rodrigue azolanda biso kuna na Royal Service. Voilà euh, tozwa appel euh, appel esala bien. Allô? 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 Bonsoir papa obengi biso wapi pe kombo na yo? Kombo na nga Wilson, nabengi bino nga naza mopila, naza na kati ya camion. Wilson Mopila oloba na biso nini? Mongo ya mvwama na ya fufu obandaka na quel mbongo? Nga nabandaka na mbongo ya mvwama. Obanda mbongo ya mvwama, explique biso. Bah oui. Mais faut nabanda mbongo ya mvwama parce que ni ye faut nasala makasi napesa mbongo na ye. Mm -hmm. Après naluka na ngai ya comment s'appelle ça? Naluka ya ngai ya ya essence. Mm -hmm. Après heure moko nabunda maintenant nazwa maintenant ya ya fufu. Ouais, mais na ntango ozobunda ozwa ya fufu, mais na ntongo na ntango ntango na ntongo wana osalaka nde nini? Yo otiki mbongo ya fufu na palais. Mais na yo moko ntango ozotambola ya butu wana ya butu wana nasalaki faut natika mwa quelque déjà na, na, na ndako. Na palais. Après lobi nabunda lisusu na ntongo lisusu natika. Non, ozo comprendre biso te. Yo bundi na pa ya butu ya yo ya palais, otiki na palais, otiki mère ya palais lobi ah oyo lamba madesu. Mais yo ntango obimi na ntongo wana ntango ozo attaquer, ntango ozo sentir nzala, ntango olongola mbongo liboso olongola nini? Papa répondre mon ngeme wa déjà. Ah. Nzambe nanga makambo oyo. 15 à 2 bato ya fufu baza bango 15 bato ya mbongo mvoma baza bango mibale n'est-ce pas ya Jimmy Dolmen ya juste Palangote bazolanda bitumba molimo tozwa appel tozwa appel euh, esala bien allo Euh, mwana chasseur. Mambiake manisbawa. Kizembele mupila, kizembele mupila. Kizembele, tozoka yo kizembele. Mwana bana na fufu. Obana na fufu ha? Ah, na bana na fufu. Ah, likambo ya fufu oyo. Aïe aïe aïe. Alors yo banaka na fufu donc c'est bon. Tu comprends déjà, totika baninga mosusu ba tokomi penser que mwana suka. Nazoloba boye, bato wana bazoloba babanaka na kasi na mbongo mfama. Eh. Maintenant si okimi Hein? Premier course. Hein? Okoki kotika course wana ozwi pane. Hein? Il faut wana okopesa ngo na mbongo oyo ekozala yo moko. Non, mais pane eza nango likambo te. Biso toloba kodame, kodame, kudia. Iwanachi. Shaba wana okopesa ngo na mbongo te. Te wana makambo pane ekomi likambo mosusu. Biso toloba makambo ya kodame. Ntango ozwi ah, recette wana ntango ozwaka liboso est ce que obundaka nani recette ya mvama to ozobunda recette ya badive merci beaucoup kinzembele mopila 16 à 2 bato ya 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 oyo bapesaka na mvama botika kokotelanga mpasi nakobanda lisusu likambo oyo te nabandelanga yango osu te parce que tolobela yango lelo pour vraiment lundi to se préparer avec Royal Service pour la kit et ça là vraiment bien. Alors tozo banda lelo tolobela mingi mingi fufu lelo et de lundi tolobela yango lisusu te parce que tant tokota bo tokota mwa moke euh, Chris Luemba donc tokota trop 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 donc Chris Luemba te tolobela nde euh, cop hein, nini tout ça là tolobela cop. Alors tozo appel. Allô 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 papa obengi biso wapi pe komona yo? Yanga toujours Général Farel. Général Farel, Général Farel tozoyoka yo général. Ouais, mais dans le vrai problème que là, débat nyama sur sur le verre na déjà bet na gagné ki. Ah. Bon jamais, on a parti na suka, on m'a smungu dia verre ba société cher mongo. Et si mve. Mais est-ce que ke camion nge? Ya ka ve camion mu me bet na bet na bet ke ve na contrat. Bet Ina ni mu na na ba ya ma fumu ka na katu mu malmosi. Oh. Donc, si ne veut contrat na yendi, ya bikla mu ka camion musala. Imete Après ça mu société. Imete linge baba ekatulu nge. Oh, bet mesana déjà wana beto na beto bet mesana ka beto. Ah, Nzambe ka makambo. Merci beaucoup. Voilà, donc, faut Bokilaka, moi, chasseur, lundi, mercredi et jeudi, hein, à partir de 19h30 jusqu'à 20h20. Ça, mon kit, ba cadeau, il a signé, mais gagné, ba cadeau, il y a Royal Service. Royal Service, il y a auto-école, il y a pressing, il y a lavage auto, il y a service mécanique général, kunana 772 de Tchétché. Ok, c'est bon, Merci beaucoup. Africain yemba. Elengango lokwa nazobukuta mokwa makoso revu ebongwani réalité de malo. Toza na appel, toza auditeur azobenga biso. Allo? Voilà, chasseur. Tozoyoka yo papa. Tala, si vous allez rater émission, non? Que ça vous fait 30 minutes, vous allez vous vous Voilà, papa, pesa tukumbwange pe kote bokila betu. Arnaud Moupila, 6600 pédales. Arnaud Moupila, 6600 pédales. Arnaud, betkina wangi Arnaud. En tout cas, je garer la batelette. Moi, je vais sortir pas que Marisha. Arnaud, mbonga fufu, na mbonga mvama. Oh, tala, baingera zonzako kubana mbonga mvama bana funaka bakaka. Bana funaka. Bake vrai conscient. 17 à 2. Arnaud, vraiment. Mbonga mvama bake kona verser kia na pipa, lenge me garer. Ah, donc ngeke basiki na souk ngeke ve kibulu fonge nge kote restaurant nge dia. Après nge zongoli ngeke sala mbongo a recette parce que si nge na ngolo en tout cas mon frère, yana salam ve. Vraiment. Vraiment. Ah, donc mais est-ce que zonzako bake banana mboka mvama bana funaka bakaka. Arnaud, est-ce que camion nge? Non, yake ve camion munu, yake camion munu, yake camion munu. Mune expliquer ça de ke camion munu. Sam naigi. Camion, parce que si la police interpellait munu, mva make zave. Si m'gana problème accident tout tout, mva make quiz après. Donc mamunio sous ya camion mumut ke gérer. En fait, mva masumba camion c'est vrai, mais le gérant c'est moi le chauffeur. Donc mamunio c'est camion ke nazula itwa munu yanen ke zingla kaka recette na koki. Donc mamunio metal na journée en tout cas que même amboyendi. Vraiment donc ah mais là nan sumba nge vanda fin. Oui, mais là musala aussi permis ya si vanda fin. Merci de me comprendre que ngeke banana mbongo fufu maintenant continue pour yake mama kubumba muke banana mbongo fufu. Baba ye katulinge imetalinge. Muke zo camion kaka. Voilà, donc ils ont la mission bien. Merci. Royal Service. Royal Service, Royal Service, oh. Modernité, kotina mboka, oh. Garage yango yaoya. Mutuba nange na 77 de Dani. Royal Service. Baza bisalu nyonso na camion. Mécanique, tôlerie, électricité, électronique, bakesale nyonso. Camion ke futuka net. Bake longisa kuyidika, bake longisa mpe kunata. Bake na assurance ya bawe. Royal Assurance. Pasi ya camion, na mpasi ya ngemosi, na maboko ya Royal Assurance. L'air ngeke baski na Royal Service, camion ke seka, nge aussi ke seka. Ki sali ya malonga, mais facture mu bobe. Contact 06 625 17 99 05 594 38 22. Voilà, tozali na auditeur azobenga biso tozali. Ala ye azali pembeni na makelele. Zala place ya kimia papa, zala place ya kimia parce que débat oyo nasukisi yango lelo. Nasukisi yango lelo, tozali na ba message. Totanga, bonsoir, mon frère Bambara, c'est ton frère Mbani Chérubin. Voilà, tozali appel tokotanga yango, SMS, tozali appel auditeur azobenga biso. Allô? Alors papa, alors papa, rappelez biso, rappelez biso. Bonsoir mon frère Bambara, c'est ton frère Mbani Chérubin de Dole, la Pointe Noire. Je pense à toi. Voilà. Voilà, on a deux numéros, Monsieur Mbani, il faut appeler, il faut appeler. Quand tu penses à quelqu'un, il faut vraiment appeler Monsieur Mbani Chérubin, faut benga. Voilà. Bonsoir, moi c'est Béni Labier depuis Vindoulou. À mon avis, seul le foufou qui peut être en premier, car sans le foufou, on n'est rien. Merci. Idéologie en bas du V, oh, vraiment niveau. Voilà, voilà, on est ensemble. Là. Idéologie en foufou oh, et Kangi Pointe Noire, je vous assure, c'est compliqué quoi. Les kamba foufou. Et on est bundisaka. Donc, soko oye na boulot net nga na ye buna boulot boye. Mère foufou etikali te. Alobaka mais nini okende musala pona nini. Faut foufou emonana. Voilà, donc tous en appel, tous en appel, tous en appel. Allô? Oui, allô, Franck Bambara. Bambara Franck, moi na chasseur azali bonsoir micro. Bonsoir. Bonsoir papa, obengi biso wapi pe komona yo? Ah, comment mon Freddy Mopila, 2500 PDA. Freddy Mopila, ngeke banana mbongo fufu bien mbongo mvama. Oh, mais est-ce que ngeke mama kuzonzi bien? Mbongo fufu. Est-ce que Freddy ngeke camion ngeke? Eh, mais bête vous que ça la bim, il y a un sum camion mu mesal permis. Duel, hein? Il y a un réseau mu le ni magine kele. Ah ça est compliqué, hein? Eh, ni magine kele. Yange zo mu le semgezwa. Na la fin du mois ça va compte. Mais inzo priorité que inzo faut pas dire. Papa la salam maintenant na inzo china limek et mamba soni. Merci beaucoup Freddy, de me comprendre que ngeke banana mbongo fufu. Merci. Donc 18 à 2. Maintenant villa ba inake banana mbongo mvama bagana tela na ve. Merci beaucoup. Voilà, tous au combat, c'est combat toujours. Hugo Golombele, monsieur le maire. Sam Pengombe, Grand Lac. Sidolongo, le combattant. Godelongo na Luanda. Claudia oyanga lelo akomi ya moto mosusu e. Amour ekomi obota mpoti na ndako ya mbanda. Je m'en veux d'avoir perdu ton amour lokola mama. Oya bo- Tous en appel, tous auditeur azobenga biso. Allô? Allô? Allô papa? Mbote papa, mwana chasseur. Mwana chasseur azo kayo? Oui. Pesa betu kumwenge pe ngeke mupila papa. Oui, kuma mwenge Faustin taximan, Faustin le taximan. Faustin le taximan, Faustin, nge bana na mongo fufu bien na mongo mvama. Ah papa, wana dobe suite. Ato mongo yozo ke musala bana bali ate yo courage musala musala ndenge. Donc bana o bana mongo fufu. Voilà. Merci beaucoup. Toro mokene un peu rapide parce que Toro Mosuki ça vraiment merci parce que PC avina yo tolunga baninga musu ba PC avina bango. Ok. Merci beaucoup. Mbongo fufu oya toya mvama tozali déjà na 20h passé de 17 minutes. Mwana lembani kokolisa mwana na ye. Esika lisano vere ezangaka te kopasuka wa amour. Nini ya mabe nasali ya mpo. Bonsoir Franck, c'est El Hadj Mano Black depuis Vindoulou. À mon avis, c'est d'abord le foufou, car sans voilà, tous appellent, tous appellent, tous appellent. Voilà. Allô? Voilà, ndeko na biso tokomi na ngonga mingi te, benga biso. Voilà, Vindoulou, à mon avis, c'est d'abord le foufou, car sans le taf ne sera pas bien accompli. Voilà, foi d'Amenani pour que ezala bien accompli. Toki bakotiaka mpo ebongisa bilei oyanga sasi amour ya Natikali na 3 minutes, 19 à 2, 19 à 2, bato fufu, 19, bato yamvoma 2. Eh, nako expliquer bino bobanaka réellement na nini tout à l'heure. Nana Kati. Voilà, Thomas. Ah là là. Sandra Miere Joker. Avendinga Mama Jules Béa Joker. 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes. Tosuki siango, na rolobelaka nga ngo le susute. Na comprendre que bato fufu ba 19, batu ya mvua mabaza mibali. Tozo, tozo appel, tozo appel. Allô? Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir papa, longwa pemene makelele toyoka bien vraiment. Oza auditeur asuka pratiquement. Allô? Oui, bonsoir. Bonsoir. Eza Roger Mopila. Roger Mopila, Roger, obana na mbongo nini? Oh, mbongo fufu. Na mbongo fufu hein? Obligatoire. Pour yo dans ma carte. Merci beaucoup, tu comprends déjà, tu reluka to soigner comme sous rapidement parce que tu commences qui ça bituma molimo. C'est bon, c'est bon. Merci. Nakokende wapi? Une minute, une minute, Palado, benga biso, le pape Mupila, yo moto olobaka bana na moko mvama. Benga biso vraiment, tomosukisa, tosolola avec Royal Service qui nous accompagne. Voilà, tozwa appel. Allô? Allô? Allô, le pape Mupila? Voilà, ah. Le pape Mupila. Mpona kozwa yo vraiment nde obandaki émission. Kaka obandaki émission na banda kobenga. Donc nayebi te asali kaka esalami. Eza bitumba molimo, le pape. Le pape, voilà. Natia yo parmi ba troisième wana, ba trois wana, parce que bazomene bino 22. Vraiment, vraiment, boye bazoloba parce que débat ngo ebebi mwa moke. Ebebi na ndenge nini? Na ndenge nini? Ntango bazoloba oke fo nazwa liboso makasi, nalia liboso avant nakende sala. Ne wana ni fufu. Ekomi makambo mibale na oyo ya kosala oketika na ndako okomosala. Te te te, le pape, le pape. Biso tu toliaka liboso. Mais wana wana tuni fufu, wana tuni fufu, le pape. Mais oui, mais soki tobandaka, okangi enveloppe ya mvwama, okangi carburant, après ça ozwi na suka, ozwi mbongo ya fufu oyo bakolia lobi. Maintenant course na ntongo, ntango okangama na nganda ya kao, ntango okona oliaka kao na ntongo wana, wana tu mbongo ya fufu ti. Non, mais wana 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 débat ekomi déplacé. Oyo ntango nazokangama na kao wana, nazosala wana, nazosala ntango nazolia na kao, nazolia na famille na nga mobima te na kao. Non, wana mpe non te. Moninga mosusu oyo abengi biso alobi boye, alobi boye ke ye soki aluki mbongo ya mvwama, aluki mbongo ya carburant na ntswari wana, aluki mwa 5000 na ye, atie na tobi na ntongo, apesi mwa 3000 to 4000, akotika 1000 francs na ye wana, wana ya kao na ye. Et puis ntango azo attaquer, abandi lisusu kabo. Ye asalaka bongo. Mais soki yo otiki 3000 na mare, obandi oattaquer, ozwi 1000 francs, oke kolia na kao, mais wana ekomi lisusu wana kaka ya fufu mbala moko. Mais non, mais wana azotika après mosala oyo azwi ya mvwama, akangi ya carburant oyo azwi après mosala oyo ya suka ya fufu, atiki na ndako ntango azokende sala. Non, kozwa, mais attends, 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 bataximen oyo baliaka bakenda. Le pape, le pape, le pape, le pape, le pape, na déplacé débat te, le pape. Bataximen oyo bakende kolia na barestaurant, ake restaurant, alie 1000 francs wana, asombi soso, balie na fufu wana, ezalaka donc ka eza or tolongola yango. Mais o mais wana ntango ozosala wana, ozosala obligatoire fo olia, obligatoire fo olia. Mais eza fufu, no, mais eza fufu. Etikalaki mwa reste wana, osomi mwa nani, olie oko okosala na nzala te. Mais ozolia na kati ya restaurant na famille na yo mobimba te, ozolia na famille na yo mobimba te, fo tozala nani. Le pape, le pape, le pape, okoluka to continuer débat oyo, to continuer débat oyo, ozoluka to continuer débat oyo, mais ndima. Mwana chasseur, po toyokana bien, parce que mingi bazoloba oyo nakosala na nzala te. Oui, aza na raison, kokosala na nzala te, mais ntango azosala, azolia na restaurant, azolia na famille na ye mobimba te. Oyo mosusu bazoloba oke ngai nasalaka liboso, nakangisi mbongo, nakepesa na ndako, balie, après ça nayi kosala wana. Bon, le pape, olandi bato ya biso wana balobi ke na ntongo contrôleur apesi ye 500, ye mpe 500, na 11 heures bapesi ye su 2000 wana, mvwama azoyeba te. Wana wana eza selon ration ya biso eyebani. Moto nyonso to akumbaka biso, même mvwama ayebi ke na biso bazalaka na ration. Combien, combien ezalaka, combien? Na taxi toza na ration te. E na bus ezalaka combien? Ration eza combien? Na ration na bus ezalaka 2000, ezalaka 2000, oyo ezalaka entre 1500 ou 2000, parce que chauffeur aliaka na 1000 francs, hein, contrôleur soit azwaka 500 comme ça là, ezalaka 2000 ou Mais bango balobi dia bakomi dia na baniveau ba 2500. Bon, le pape, toko continuer débat parce que yo ye na suka. Oui, continuer débat ngo, oyo expliquer bango très bien. Merci beaucoup. Ndako eza ndenge mosusu. Bon, mais lelo au moins lelo ba gagner. Côté ya mvwama, naza côté ya mvwama, tokanga liboso enveloppe ya mvwama, okangi ya carburant, après okoma oluka oyo kotika lobi na ntongo na ndako. C'est bon, le pape, tokosala débat oyo, tokozongisa yango jeudi. Jeudi tokozongisa yango pour que, mais yo fo bana obengaka fo ba, mais lelo mwa ndimaki bagagner bino 20 à 3. Bagagner na bango, fo bagagner na bango, talaka bamosusu, mais tobetaka masolo biso na bango na kweno. Non, mais il faut Ntango balongolaka mpe bango na misala, bakomaka lokola soso babwakeli mai. Master alukaka mwa kope kuna na osala te. Parfois asalaki mbeba ndenge oyo mosusu alobi oke nga nasimbaka mbongo ya mvwama parfois de 2 jours après nakokisa. Mvwama, bacongolais akondima makambo ndenge wana, même babéninois. Le, pape, le pape tokobandela yango jeudi parce que lundi na mercredi tokolobela makambo ya service, tokosala ba question, tokozala tosolola ba question et jeudi tokosala yango esala vraiment. Merci beaucoup na le pape ekopermettre tokomi pratiquement na suka. Merci. Merci. Merci Franck Bopala. Nasepeli ntango nazwi yo, merci. Merci. Service. Voilà, nasukisi bitumba ya molimo ya pokwa ya lelo, désormais partenaire de votre antenne Royal Service. Merci au DG, au PDG Igor Bikondou. Voilà, tosukisi, tosukisi, continuer en jeudi. Ah, na sorti déjà bozo benga biso ebele, to continuer en jeudi, jeudi hein, et que ça l'a vraiment bien. Donc désormais déjà, oyo a gagné le premier gagnant européen sa réponse. Le premier dans chaque tosolola a reçoit cadeau, il y a Royal Service et puis bah cadeau là, donc il y a lundi, il y a mercredi, il y a jeudi to sango chaque samedi 10h kuna na Royal Service na 77 de Dany et Rosala eza na 77 de Dany na 200 rue du Caire, 200 rue du Caire na quartier 77 de Dany na Tchétché. Voilà, et Rosala vraiment vraiment bien. Nasukisi, nasukisi 06 609 10 31, nasukisi to continue ngo jeudi. Ah, jeudi to ko continuer ngo et Rosala vraiment vraiment bien. Epesi mbuma elengi mpe kitoko, tondima mpe. Likambo ya fufu oyo, le pape Mopila asali que to continue yango lisusu vraiment. Ah, vraiment auditeur azo insister, nayebi te pourquoi. Allo, allo? Allo, mwana Cecil. Mwana chasseur, azoyoka yo. Non, yoka, vraiment, vraiment, excusez. Ngai ezala dernier appel. Tolobi tokosala yango, tokontinue yango jeudi, jeudi tokontinue yango. Ah, parce que na yiko en fait que na garé depuis. Allo, tokocontinue yango jeudi, jeudi. Kosunga ye. Royal Service, Royal Service, oh. Modernité ekoti na mboka. Auto-école ya Royal Service elancaki baporte nango le mardi 16 août 2022. Toko continuer débat oyo le jeudi. Vraiment, bolimisi ebele na sukisi. Toko continuer débat oyo jeudi. Jeudi na promettre bino déjà. Lundi je suis là pour na ba tosolola ba question et oyo a gagné, le premier gagnant hein, toto yokana bien. Le premier européen sa réponse ya bien. Yende moto ako zwa cadeau. Donc toza na kati ya chaque semaine toza na trois gagnants. Oh, peut-être eza mpe na baquestion oyo bato bako répondre te, mais na semaine soki ba trois gagnants bamonani, les trois gagnants samedi 10h na Royal Service. Merci. Demain c'est chaud. C'est vraiment chaud avec Foot Bosso, l'émission qui pense que le football mérite d'être compris. 14h30 à 16h30, Congo, Centrafrique, voilà. Tokolobela yango, eza débat na biso lobi. Le Congo a été battu de 1. Retour le 4. Il faut que bah, gagner 1 à 0 pour qu'on se qualifie. Est-ce que bato Algérie 2023 ezali vraiment, vraiment, vraiment? Oh, tozolobela tout à l'heure. Merci beaucoup. Merci à Lord Claire, à la maman de Divin et merci à un nouveau bébé à Zoya, hein, Wesley Katia. Mbote vraiment na bino nyonso tout, na linga bino trop. Mbote à Bongo Profeta, mbote à Yamabala de Ben Mabrouk, mbote à Chanel Dego, mbote à mon frère le grand Moupila Chris Luemba, mbote na basali nyonso tout ya BBFM, Ardesh Kombe de l'autre côté na technique. Na lingaka bino tellement trop. Ezali, ezali on alobara toujours tant tosukisaka tozwaka. Le peuple congolais puisse juger ce soir. Voici le dernier fils, le Benjamin, soliste Eboué. Fait démarrer notre Jakarta. Nous sommes encore à Brazzaville. Voilà, nous sommes encore à Brazzaville. Roga Roga le dit. 45. Mindouli. Et ils permettent que tout décoller pour notre qui s'habite tout Mamolimo. On a tel Bomo. Merci à notre partenaire Royal Service. On revient à Brazzaville. Nazwaki lisungi ya Ardèche Kombe na technique et na bosanité Yamabala de Ben Mabrouk. Le tona pesa mbote na Ben Ezeb Biongo na Kobo Sanate, le DG Lyote Makaya. Pourquoi nabosana papa solution? Vitesse na vitesse 5G. Nabosani te 3 kilo ya ngombe. Atali CDX. L'oncle Tite, l'oncle de tous les neveux. Le pape Moupila. Naïm Moupila, le capitaine de l'équipe Grosse Pouyol. Franco Def, Nasuki Sibitou, Maman Lémon. À nous revoir demain, Foot Bosso, l'émission qui pense que le football mérite d'être compris.